Radio Zoumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka vérité esika ezali yango wana dolobi na bino ete bolandaka radio Zoumel 1000 po ete radio Zoumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba vérité oyo okoki koyoka yango esika mosusu te kasi radio Zoumel 1000 epesi bino occasion po ete Oyo kaka nyoso oyo tubombe libino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pende ko mwasi ebongi na bino koyoka katango nyoso radio Zoumel 1000 pwede. Ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo yango wana ndeko koluka mosika te tala radio Zoumel 1000 ezali pene pene na yo. Yo kaka Radio Zoumel 1000 pwete ezali lokola vitamine B oyo ezali kopota na kati na nzoto na bino pe kopesa bino santé. Radio Zoumel 1000 Radio ya vérité. Radio Zoumel 1000 pour Radio Anezara Matata. À partir de la France, nous sommes en Belgique, en Allemagne. Monte un volcan, le qui a moyen bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'abissent au Macamboyo. Soki nga mikono na komi, ebo tu nanga so na komi ndeni. Nga mikono na komi soko sakai nanga kaka. Na bengi ka Zoumel 1000. Po radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Je relève ni pour na radio Zoumel. Avez raison. Avez raison. Avez raison. Aïe! Bandeko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda Radio Zoumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi pona kopresente bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo tozali na masolo o tokobeta na oyo etali bongo mama ya Sœur Marie Misamu. Oyo na situation oyo azali na yango ezali kaka se ko dégénéré yango wana lelo équipe ya Radio Zoumel 1000 to lingina nu to lobela po ete to beta mwa sete na makambo mwa mingi oyo ezali koleka na kati na famille oyo komi ko kamwisa bato on dirait sikoyo famille oyo bakomi ko mona neti ba kongolende il faut bazwa responsabilité na bango lokola bango bakufisi une star na kati na famille oyo nyoso to ekoleka na famille na bango sikoyo nde ba congolais il faut ba prendre ba banda ko prendre ko prendre charge na bango ko lia na bango il faut ba lele pa ba congolais ba déplacement na bango pona transport il faut ba lele pa ba congolais ba maladie na bango na ba hôpitaux il faut ba lele ke pa ba congolais toza ko yebate ba komi ko confondre donc ba komi ko joie liwa oyo ndenge Sœur Marie Misamu akufaki bango sikoyo basali ete non ndenge ezali wana ba congolais nde babanda kuzwa ba responsabilité ya makambo na bango mais lelo oyo bandeko biso équipe ya Radio Zoumel 1000 tokotyama na monokote tokoloba
Oyo nyoswa komuna yango mabe nde komuna na yo mabe mais vérité ekoti kala kaka vérité et bongi malamu biso toloba vérité na kati na makambo oyo biso tozali komona oyete vraiment ekomi kopesa mawa ekomi kopesa pasi na biloko oyo tokomi komona bandeko ba bolingo tolobaka yango tango nyoso mama azali moto oyo ba negijaka ye te lelo bana oyo to bandeko ya Sœur Marie Misamu oyo lelo baza kosambwisa mama na bango mpona koloba ete azali ndoki balingi lisusu kozala na ye te babengani ye po ete bato mosusu baza koloba oyo te babengani ye te mais biso toza koloba oyo ezali verite batika koleka na nsima ya mikongo to koloba na sese babengani ye mpo balobi nini azali ndoki mais eloko mpe oyo ezali koprouve te mama wana azali ndoki ezali komonana te kaka bato bazali koloba bandeko tolingi toloba boye lelo bana oyo balobi ete mama na bango azali ndoki mpe balobi ke balingi komona mama na bango te mais bazali koyeba te ke sans mama oyo bango lelo baza kobengana soki ye te bandeko bana oyo balingaki bazala na mokili oyo te na bapasi nyonso tu oyo mama oyo amoni banda kobotama na bango tina ndenge bakoli mama oyo nandimi te ke na bapasi nyonso tu oyo bana oyo bamonisaki ye mama oyo azwaki bana na abwakaki na bango na balabala mpo bandeko toyebi eza na baparan mosusu telma baza kokoka kobokola bana te ebele lelo mpe babengana bana bakenda na balabala mpo nini parent aboti akokoka koasime responsabilité na ye te abengani mwana mwana akomi kotelengana na balabala bazali me mama oyo ti ndenge aboti bana oyo ti ndenge akolisi bango tomoni te ke esika mama oyo atikali kobwaka bana oyo lelo soki bana oyo bakomi na lolendo bakomi koloba mpe na miso ya bato ezali grasi ya nani ezali grasi ya mama oyo mais mpo na nini bana oyo balingi kopesa respecte na mama oyo aboti bango bandeko bapasi oyo mama oyo amonaka mpo na bango soki mama oyo mpenza ndenge balelo babimisi ye ndoki ndenge lelo baza koloba ete mama oyo azali ndoki tolingi ye te akende mais soki mama oyo azalaki ndoki alingaki asilisa bino nyonso bandeko oyebi eloko ekomi kosala boye na Kinshasa telema bato bakomi na mitema mabe ekomi meme ndeko na yo moko okoki kokotisela ye esprit mpo salir ye kaka likolo ya mbongo eloko bana oyo basali mpona mama na bango ezali nini ezali likambo ya partage ya babien ya Sœur Marie Misamu yango wana nde bazali koekarte mama na bango bato mingi baza kokomprendre yango te parce ke bana bakomi deja na idee bakomi deja na makanisi ndenge nini bakosala mpona babien oyo Sœur Marie Misamu atiki surtout ndaku na ye oyo atiki na makampane eloko nde bana deja na kati na bamasolo na bango baza kozela kaka makambo eleka bokoyoka kaka kala mingi te tan bateki yango mpo ete ezali na kati na plan na bango yango wana lokola mama oyo bayebi ete azali lokola mama moko akogene bango na makambo nyonso bakosala mpo mama oyo ndenge toyebeli mama oyo azali mama moko mpe aza mwa matata na mwa makambo etali babien ya fami lokola bana tala kaka bana misusu ndenge bazalina na liwa ya Sœur Marie Misamu mpo na bango bamoni ete mbala liboso basimba bamontane ete ya ba 5000 ba 3000 ba 10000 euro to dollar bango bamoni yango neti chance me baye kotala balobi na kati na makambo oyo ndenge toyebeli esprit ya mama soki mama aza na biso makambo oyo tokosala yango malamu te yango na se ezalaki meilleur moyen
oyo bangi basala ite po ba kose la mama makambu po ba lukandenge nini ya kosala ba affaire na bango na ba bien oyo sœur Marie Musamo atiki déjà basi ba lié ba mbongo na kombo ya sœur Marie Musamo bango kutu ba moni yango el sengo chance ba moni neti ba beti loto taka ndiki to bande ko yipisa bino na émission eliki po na bango ba moni neti ba beti loto ba bimisi 6 chiffres ya vimba oyo ndenge ba mbongo ba pesi pesi bango na matanga na oyo kutu pe ba pesa ki mama na bango ba bendi bendi yango alors que bango bazako benga mama na nduki mbongo yo mama na simba ya cheka ngona nkutu na ina liputa bo bendi bendi yango bo ibisu sute ke le wana za nduki bino boza ba aventurier bano yo mais na ibi ete bato mingi bakoloba makambo ezali makambo ya fami ya bato pona ni bozali kokota ndeko biso to koloba yango parce que tango bango ba bwaki mama na bango tango famille neza ko luka ete za ko yebisa na frère Patrice lukela biso mutu moko na kati na libanda mwana moko mosi po ya ko kengela mama est-ce que bazako senga na batu ya famille to ba komi ko senga na batu ya libanda est-ce que wone zali responsabilité ya frère Patrice bandeko le lobo limbisa to kokota penza na ba point moko ya makasi maloba na biso ko zala makasi mwa kilo na kati na famille oyo ko ete famille balingi ko sakana na batu bango bakanisi lokola sœur Marie Musamo akufaki allez moi ba cotisation batu ba sali ba komisoko ko luka ezala ta muta beli mwa likwanza bato MCC boya botala boye na kati ya famille entel la beli likwanza tozo ko luka aide bato MCC mama za na hôpital boye bo lukela ye mutu tala ba ventir na bino na boza ko sala ebongi malam botika mais toko kota na kati na masolo yo pe to yebisa na général Kanyama ebongi malamu afungola misu na bana oyo bateka ba bien ya sœur Marie Musamo te surtout lopangu na ye po ete sœur Marie Musamo na maloba na ye meme maloba na ye ezalaki lokola testament mokili mobimba eyoka alobaki malamu ke lopangu wana tiki yango epai ya mwana na ye rite alors bamanipule mwana oyo te ndenge ezali wana tosengi na bakonzi ya leta oyo nyonso tout bakozwa komi mutu po ete oyo alingi asomba lopango ya sœur Marie Musamo basinyale na bakonzi ya mboka po ete balandela likambo oyo malamu bana oyo bazali bana moko mabe ya wana baza koekarte mama na bango mpo bayebi mama na bango akotelemela bango na makambo mwa ebele le seul moyen oyo bakokaki koelimine mama tolobaka kaka zandoki po ntango bakolongola ye apres toluka ndenge nini ya koteka babie mai masolo ya koteka lopangu ya sœur Marie Musamo deja bamakambo wana ezoleka na CC tosi toyoki yango toza koyebisa na oncle oyo aza na clé oncle keba po ete na minute oyo yebaka ete bakonzi ya mboka mpe ndenge bazali wana baza kotala yo deja na songe ya lisu oyo nyonso bokosala erreur na oyo etali ndako ya sœur Marie Musamo bolobi boteka yango ekolukela bino ba grand problème pe ekosimba te koleka te po ete ndako oyo sœur Marie Musamo atiki yango mpo na mwana na ye malgré eza makambo ya famille mais bokeba boza deja na makanisi ya mabe mbala oyo tokobelela lokola bino boza kozwa bamakambo yango balobi ke bato ya libanda baede bino bato ya libanda mpe balobi ndako ya sœur Marie Musamo bomeka na bino kutu te bosala baventure na bino boza kosala sikoyo mpo na koluka bosa kampare na bambongo mpo na koekarte mama na bino mais bomekate na ndako ya sœur Marie Musamo makambo oyo toza koloba soki botye yango tembe bomeka koteka ndako wana mpe bokomona ndenge nini leta akolandela bino soki bino boyebi te nivo nini makambo ekomi na baventure oyo boza kosala erreur kasi ya mbote tokoka kokota na kati na masolo yango malamalamu na kosengana na papa botamba kuna na régie betela biso nanu mwa loyembo kuna na régie nsima na yango tozongela nanu lisolo ya famille oyo ya motema mabe loyembo s'il vous plaît papa botamba radio zoomel 1000 po radio wana ezaka matata a partir ya soki ezaka soki na france mboka na belgique na allemagne mota volcan Qui a moyen bien? Keba.
nyonso na sala ki oye na ye olimisanga mona soni ngai na pesa ki oye bosa na masoma mama na zali na motema na yoye limbisanga mama lelo nga na kanisi yoye mabe manso na salaki yoye limbisanga batela ngai lelo nga na kanisi yoye mabe manso na salaki yoye limbisanga batela ngai. Motema se paina yo, na yo ki na bato malobi, susi ekotungisa yo. Pasi mingi na motema, mosiko yonga na zani. Na kozonga na kofanda, pembeni na yo. Mama, zelanga na koya e, mokili etike langa se yo e, nyongo nanga na futi na note o. Mama, zelanga na koya e, mokili etike langa se yo e, yongo nanga na futi na note o. Sito na mosala yoza kolindisanga nyoso oyo ngai na kosenga mama opesakanga solo yozali nzambe nanga awa ose mama. Eloko nini osala kate oya mama na mwana na ye na pesi olongonya mama. Eloko nini osala kate oya mama na mwana na ye. Radio Zoomel 1000 pour radio ane zaka matata à partir ya suki zaka suki na France n'mboka na Belgique Allemagne Mota volcan okiango ya bien keba. Merci papa Botamba pona loyembo kitoko siliko bete la biso bandeko babolingo tozali kokoba kaka na masolo na biso masolo oyo esangisi biso pona ete
tolobela likambo itali fami oyo ya Sœur Marie Misamu, fami oyo ezaliko yokisa kombo ya fami na bango soni, fami oyo basili mawa, bato bakomi na mitema mabe likolo ya mama oya boti bana bakomi na mitema mabe likolo ya mama oya boti bango tozali kokamwa oyo ekomi toyebite soki kindoki yango baza koloba ke mama aza na ndoki soki nde kindoki yango ezepa ya bana toza koyeba lisusu te. Bandeko, koyebi na koyebisa bino eloko moko, meme Bible eza koloba yango. Ndeko, Nzambe aza zoba te tango avant yo muto zala na mokili, yende muto ayebaka kochwazir mama oyo akobimisa yo na mokili. Ezali volonté na yo te, me Nzambe nde mutu ayebaka na volonté na ye moto oyo nalingi kotinda na mokili na kochai na libumu ya mama oyo. Bandeko, mama oyo Sophie, oyo mama ya Sœur Marie Misamu, oyo boti Sœur Marie Misamu, oyo lelo bana oyo bakomi bapomba bayanke, oyo babimisi mama na bango ndoki, eza kosala mawa. Pe naza koyeba te musala nini oyo penza mama ya botaki bana oyo, oyo ekomi ete kolakisa penza ke bana baza mitema nde ya mabe. Bandeko, nakolinga ntango naza koloba makambo oyo nakosenga penza na ba auditeur oyo baza kolanda biso, ntango nga naza koloba botalaka nanu foto oyo tocheli bino na page ya emission, botala mama wana ndenge amemi mwana na ye na mokongo, mwana aza moke, mama aza awuti ntango mosusu koluka po ete mwana wana ntango mosusu alia achesani na mutu, tala ndenge mbule eza kobeta, mama aza kopola, me mama aza kosala nyonso tu po aprotege kaka mwana na ye na mokongo. Botala bino moko foto wana ezali lokola eloko moko po epesa bino makanisi ndenge nini bana oyo lelo baza kofinga mama na bango ndoki, baza kobenga ye ndoki. Bandeko, mama wana aboti bana kameme oyo misusu pe batangi bakelasi, na kati na bana wana nyonso tu bandeko, ata mwana moko ta koki kotelema waloba ke non eloko boza kosala na mama ezali bongo teza mabe, botika kosala eloko oyo bango nyonso bakomi contre mama na bango. Me eloko nini eza koprouve ke mama wana aza ndoki? Po omona pe ke bano baza mitema mabe, bakomi kozwa baninga na bango po ete barelataka bango makambo ya mama na bango ya kindoki, baninga na bayaka liboso ya kamera po babandaka kosambwisa kombo ya mama na bango. Bandeko, oyebi na banzi bato mingi bakomprenaka role ya Radio Zoumel 1000 penza te. Soki nalobi boye, nalobi boye mpo na nini? Radio Zoumel 1000 ezali kojoue role moko makasi na kati na communauté congolaise, me bato baza kokomprendre yango te po eza na bamakambo mosusu oyo bato baza koloba yango na ndenge ya sese, me biso tokolobela bino totomboli mongongo mpe toeclaircir yango po bato bayeba ke verite oyo bato baza koloba na sese tala yango oyo, po tomoni ete bakongole baza na systeme moko. Okomona kaka ndenge tolobaki kongola kokozala aza pembeni na yo, aza komona mabe eza koleka, baza koloba yo oza danger, yo leki bango. Ndenge moko mpe toza komona epai ya bana ya mama oyo, mama ya Sœur Marie Misamu oyo babengi na kombo ya Sophie, eza na bakamaradi ya bana oyo misusu baza komona makambo oyo mama oya nani bana oyo baza kosala epai mama na bango eza mabe. Me olie bayebisa bango ke non boko kosala boye te na mama na bino malgré za makambo ya famille na bino, bavandisa bango bapesa bango conseil non bavandi, baza kozela kaka
tango mokolo oyo tango mususu mama oyo mbebe koya akufi alende tokomi komona bato na bakomi kobima eh bandeko ndenge za kuti wana siko na lingi naloba vérité vérité ya yaya mwasi tango mama na bango zalaki na bomoi mama ngwa zalaki ndendoki te to lingi tango makambo eza kosalama bino bato bozalaka na ba vérité wana tango yango toza kozela bino bobima po boloba kwete na minute mama naza konyokwama mama naza ko azana azako zo accusation moko o ezali imaginaire na kote ya bana bandeko ezako kamwisa ngai penza soki pona koloba kindoki yango ezalaka ngai na koloba bana nde bazana kindoki mama te mdazana kindoki po soki mama zaki na kindoki azalaki na ba possibilité nyonso tout avant kutu bana ba koma lelo ba bimisa mapapu ba koma ba pomba ba banda koloba mama alingaki adoda doda bango avant kutu mais maman a beaucoup li bango kolisi bango lelo oyo bana wana pona kaka likambu ya matanga ya sœur Marie Misamu bambongo ba pesi pesi bandeko na ba misuso bandimaki teke bango mona ba 5000 na misu na bango bamoni ba $5,000 ba nini ale bakomi kobenga mama na bango ndo ezalaka te eloko ezali kokamwisa pe tokoyebisa na Frère Patrice, toyebi ete yo ozali solo moto oyo olingaka kotambola na nzela ya sembo ntango olobaka likambu na yo okendeki na yango mpenza na ndenge ya nzela ya tout droit nyokanyoka te ndenge toyebeli yo me eloko tokosenga na yo Frère Patrice keba famille oyo bakomi kojoue na je moko boye po babimisa yo mabe na miso ya bato mpo na nini nalobi boye Frère Patrice oyebi malamu yo nde mutu okendeki kodefendre bato oyo mpona koloba meme liboso ya kamera koloba ke non bakongole botika babuzobo boza koloba na baemisio boza kosala mama wana babengani ete mama wana nde famille ezwaki ye mpo ete bamema ye na hôpital mama wana aza na likambo moko te na bana na ye Frère Patrice baimage ezali me omoni sikoyo nzambe aye kolakisa yo ntango yo moko okei na hôpital na ebandeli obandeli na kozwa part koloba ke non bato baza koya kofilme kolobaloba non Frère Patrice soki mama oyo azalaki bien za mwana moke te soki mama oyo azalaki na bien ke bana baza koya kotala ye aza alaise eske mama oyo alingaki kondima meme ata kamera moko po efilme aloba makambo aza kokanisa na mutu na ye te te Frère Patrice bato oyo nde baza kotyona erreur kote mosusu basimbi mbeli baza kotyuba na mokongo yo oza koyeba te yo oza kolanda kaka makambo baloba te biso na mama toza bien wana eza balangage na bango babandaki koutilize balangage wana depuis kala bango bayebisaka kaka bato mosusu biso na mama toza bien boyeboye mais en réalité bango nde babengani mama wana me eloko eza kokamwisa bana oyo baza bana moko bazangi kindoki te yango wana toza koloba lopangu oyo ya mama ya soki ya masina soki na kingasani soki na kimbatseke ezali lopangu oyo mama oyo aboti bana wana bango nyonso tu ti ndenge bakoli ezali lopangu mobali na ye asombaki nde atikeli ye me tala bana bakomi na ide babengana mama na bango mpo baluka lobilobi bateka lopangu wana te leta congolais fungola miso na likambo oyo bana oyo baza kokanisa na makambo nyonso baza kosala ekoleka kaka facilement boye me boyebaka ete na minute oyo lokola radio zoomel 1000 tozwi masolo oyo tokolamusa makanisi na bino ya mabe wana epai ya bakonzi ya mboka mpo ete oyo nyonso bokosala na ndenge ya molili esimba te soki boza na ide ke tobengani mama wana po ete balukela mama na esika mosusu bino bozwa boteka lopango wana akomplisite na bandeko ekosimba te makambo nyonso boza kosala yebaka ete mokili ese ebandi kotala bino bato ebele basi batimbeli bino bajeune nini boza kolinga kosala kobanda na yaya mwasi na bandeko mosusu boza kolinga ntango ndenge bobengani mama wana ale mama wana akei
tangu siko na ba job za ko yanango ano eh leta lukela mama o esika ko vanda soka kei ko vanda ubie na ofelina bino bozwa lopangu yo ya ya masina soki pe kinga sani boteka te eko simba te eko simba te d'ailleurs ndenge zali wana boye bakaite ba dossier se kotaki même ti e pas général kanyama oyo nyo subino ko linga ko sala ezala bolinga obo toucher lopangu ya mama wana obo toucher ta lopangu ya sœur Marie Misamu boye bakaite bakale se pesami ba pesi même na instruction même na ba juge oyo bazali kolo oyo ba mesana okomona mutu moko ayale ah non ndako wana elinge teka bana ya baleki ya ba ubya bandeko ya Marie Misamu bali bateka yango basi ba pesi instruction ndako wana koko teka mate ti ndenge ba makambu nyoso tu ndenge za koleka ona pesi bino za information soki boye biango te boko sutuka bosala kaka ba jeune bino boza kosala na po yaya mosha zo kokanisa ete akonginda na dernière minute na ba bien ya sœur Marie Misamu boza komikosa na minute oyo boye baka ete ba dossier se kotaki kotaki alors na lingi koloba boye frère Patrice ke bana kokota na ba jeune ya batoyo na monoko baza ko yebiso makambo mosusu en réalité makambo ezali mosusu omoni siko frère Patrice yozo na ko zwa par na bango ate batu batika koloba mama na babengani yete bobo omoni siko ndenge tango komi na hôpital frère Patrice omoni ndenge balingi ko simbisa yo touche baza koloba na yo e ndenge ezali wana yo sala tu olukela mama wana ndeko mwasi moko po ya kovanda na ye bakomi kutu bakabeli yo kutu mama ngo balobi o aza mama na yo bakabeli yo ye ya kokabela me bakabeli yo na systeme ke yozwa siko responsabilité omoni ndenge sikoyo ndenge kongole azalaka kongole soko pesi ye loboko alingi azwa loboko mobimba soko pesi ye me ndenge balobaka me kongole alingi azwa yo loboko mobimba eza mawa pe pasi botala kaka babiloko oyo ndenge nini famille ya sœur Marie Misamu baza kosala famille moko bazanga mitema kaka mwa bambongo bapesi bango na matanga bakanisi deja ke ah basi bangindi oyo bamisusu baza komona ngo chance bamisusu bakoloba nzambe merci fallait kaka sœur Marie Misamu akende po ete tomona ta ba 10 000 oyo ba 3 000 ba surtout 20 000 dollars oyo bapesaki bango na gouverneur ya André Kimbuta nde yango na nde pe loko esali penza ke balobi bon mbongo ezangaka mpo na biso bana mpe bandenge nini tokobeta mama solo mama zwa ya kwenda mawa na bino bandeko ntango toza koloba bamakambo oyo soki toza koloba boye pasi na motema mpe kanda parce ke mama oyo azalaka na ta nyonso soka lingaka boma bana na etango baza nanu mike nde abomi bango me lelo oyo bandeko naza koyebisa bino bolanda makambo radio Zoomel 1000 eza koloba bandeko moto okomonaka bagangaka balobaka ndoki yo baza kolakisa misapi yaza ndoki te ndoki aza kaka na kati ya parmi ya bato ya famille oyo baza kolakisa misapi tolobaki yango ya bien ntango mosusu okomona mpe yaya mwasi wana aza na kati ya association ya bandoki okoyeba te mokili ekoma na makambo ebele me aza koakiza aza kolakisa misapi yo za ndoki mama yo za ndoki me ntango mosusu ye moko yaya mwasi wana aza ndoki ntango mosusu mpe bandeko na ye misusu baza na baza bandoki bana baza na kati na lingomba na bango bazosala baventure balobi tobwakela ango kaka mama toyebi me bana o basimbi moto makambo tokoloba bokanga dati ya lelo na biloko tokoloba oyo baarchive ekotikala bana o basimbi moto un jour bakoya kotubela un jour bakoya kotubela ezali mawa mama rozali napesi yo maloba merci papa Roger mpona kopesa ngai maloba na ntango papa Roger oza koloba bamakambo oyo ngai nazali kaka kobwaka miso epai ya ekran ya monene esika ndenge namoni papa Botamba atie foto oyo ezali kotalisa mama oyo amemi mwana na mokongo pe atie basani na motu mbula ezali kobeta
mama zali ko kende na lombangu penza na ndaku po nini a protéger kaka mwana na ye po ete alingite ke mwana mbula ekota emingi na nzoto po ete mwana azo azwa maladi foto wana bandeko elobi mingi etant ke mama oyo naza ko yebisa bino ke biso ba mama ya solo penza tosala ka mosala ya makasi ya na mokili mais soki lelo bano biso to komi ko bota ba komi ko neglige ba rolo biso to salaka pe lelo po babenga biso banduki vraiment ezali ko pesa pasi mingi bandeko bandeko babolingo ngai na ko kamwa mingi soki nazali ko mona bana ya mama oyo babengi Sophie mama ya sœur Marie Misamu bandeko ya sœur Marie Misamu lelo baza ko kangela mama na bango mitema likolo ya babie ya mokili bandeko oyo nyonso tubino nde boza ko kende de côté eza masolo ya kindokite mais ezali masolo moko ya ba partage ya babie oyo baza ko linga basala yango bango na bango bana po bayibete mama deja na esprit oyo azalaka na yango ko telemela bana misusu surtout pona ba bien ya sœur Marie Misamu mama ko telemela yango pona ko protéger mais bango lokola bazali na lokoso meme lopangu oyo ya sœur Marie Misamu na ma campagne ba komi deja na ba programme na ba mission ya CC poni ni baluka bateka yango mais baza ko mikosa baza ko mikosa po bayebite na minute oyo dossier ya masolo ya sœur Marie Misamu esikani neke ko vandi ndeko toza ko yebisa ezala yaya mwasi ezala bandeko na yo oyo bazali soki toza ko pesa bino deja information soki boyebite bosala na bino RRT bo manipile mwana wana po bokende ko sinese ba papier bolo bake yo no tozo teka lopango po na boye leta deja ayebi ndenge nini akotia bino kal po basi bazwi deja ba information ya makambo bino bandeko ya sœur Marie Misamu bozali kolinga kosala po na kolinga surtout koteka lopango ya sœur Marie Misamu kote wana nde bozo sala erreur bosala na bino ba demarche mais bon comme sika mogo boye dossier calé wana ezali information gratuite to pesi na bino soki bozali koyeba te Bosa la gaga ba aventure na bino ndenge boza ko kosela mama na bino azando ki bandeko. Eloko nga na lingi na luba. Soki mama oyo ndenge baza ko loba za lindoki. Na kosenga na bandeko tango nga na za ko loba. Bota la ga mingi photo oyo ezali liboso ya ekran na bino pona kotala pasi nini ba mama ba mona katango tozalaka mike bota la mama wana awiti tango mosusu na ba sani na ena mitubi ya kendeki koteka quelque chose pona kunduka kaka mwana lia na retour na yaza kozonga na mwana na mukongo mbule komi ko beta au risque meme mama wana ya kozwa tango mosusu ba grippe ou bien ba kosukosu ya makasi po nini mbule kote mingi na nzoto tela ndenga za kosala pona kaka protéger mwana na ye bandeko sikoyo mwana ya boye lobi lobi akomi na ba age ndeti ya bandeko ya Marie Misamu bakobenga ya mwasi aloba na mama oyoke mama yo zandoki na lingi komona yo te kende chu bima na ndaku ezalaka na ebi ete makambo toza koloba bato bazali na mitema moko vraiment sensible ba maya miso ekokita bango mendeko maya miso ekokita yo kaka po sikoto kotalisa role oyo ndenge nini mama amonaka tango tozalaka bana mike bapasi bamonaka botala kaka foto ya mama wana awuti soki kotekisa mwa babiloko po azwa kaka mbongo po lobi lobi azwa mwa mbongo mwana na ye mela ta mwa miliki banini mwana za muke ayebi eloko te mama aza komona pasi botala ndenge bambula eza kokota ye na nzoto bandeko mama pe kolata ya malonga te kaka mwa liputa wana tala ndenge aza kobatela mwana na ye lobi lobi mwana oyo akomi mokolo atelemela mama na ye afiotola mbanga po aloba ete mama ozali ndoki tio bima na ndako ezalaka nde esika place oyo naza komona bana ya
ndeko ya sœur Marie Misamu oyo baza mitema mabe. Nga naza koloba yango baza mitema mabe bandeko. Bondi melanga mama Rosalie. Oyebi moto yo balaksaka mosapi na libanda baza koloba ndoki yeyo. Yenda zalaka ndoki te. Mais soki boteli na bato bakolaksa misapi kati na bango bandoki nde baza wana. Nazako yebisa bino tango mususu, association ya bandoki, ezali kaka bandeko ya sœur Marie Misamu, baza na kati ya masolo wana. Tango mususu ya ya mwasi, grand chor, bogoye bate. Tango mususu kindoki na bango, ezali kaka bango na me, mama lokola za flu, mama lokola zo ye bate, bakomi kokose la ye makambu, mama komi lokola zo ba, mama zo ye bate nini ya sala. Po kindoki ya bana wana, ekoki kozala pe, Eza association na ba noko na bango pe na kati. Me mama za bleu. Azo ye bana yete. Makambo na koyebi sabino bozo yango lisekite. Tango mosusu kaka ba yaya mwasi wana ondeke bozago mona. Ba grand chor. Me bongo ye bate ugondi mate pomba makambo mokile za laka na ba komplikasyon ugondi mate. Me aza wana pa zako sala ba makambo moko bako mona neke. Ndenga zako silika bo eseke ye penza zana susia sœur Marie Misamu. Nzoka grand chor. Bato bako mwona neti ngayi na zako loba kaka tika na loba. Me zatango mususu revelasyon mwoneno na zako pesa na bino. Bandeko. Mama o ya zalindo kite. Mama ya sœur Marie Misamu azando kite. Me. Ezana ba makambo mususu esala magana mokili. Ebongi malamu kolinga kotala kolandela. Popo yeba, ba makambo yo nyoso tundenge salami eza kuhuta wapi. Alo, na koyebi saboye, sirtu na familia ya sœur Marie Misamu. Oyebi na mokilio yo, eza la kukomo na tango mosusu, boza koloba na motoke, yo zandoki, boza ko insiste, malgré moto wana za koloba ke, na zana ngandoki te boza ko insiste. Et comme je suis un peu plus tellement mon été. Bon, je suis un peu plus grand. Bon, je suis un peu plus grand. Bon, je suis un peu plus grand. Ok, insistance na bino. Ndenge to mona kayango pa ba pasteur mosusu. Ba koya na mwa mwa na moka muke. Pasteur o mwa na zana ndoki. Er moko siko mwa na zako yebata zako lela. Azango le banazala ngando kite tellement moni siko ke insistance le ki mwana komi traumatisé andimina makambo mosusu akoko ndimate. Est-ce que bino boyebite ke mama ya sœur Marie Misamu na azo akomi nango boyebaka teke mutu soka koli azonga ka cerveau na ye ezonga ka lokola ya mwana muke. Bandeko nazako lo bayango ya solo soki bana oyo ba se repentir te ba fuka mite ba sengi par deux pa mama na bango te. Bako mwona nzelate. Ata mama na bango akufile lwa kena ye ya keko pema. Bango bako mwona nzelate. Bako zalakaka batu ya ba problem na ba problem. Eloko nyoso tu bako sale ko simba te. Tanke mama na bango azali anvi. Ba rekonete mabe na bango te ba kende. Ba fuka mba singa mama na bango pardon. Soki ba sali yango te. O makamtoza kwa hibisa bino kanga dati ya lelo. Bako zalabana mongo bako banda kotele ngana kaka. Bandeko. Na kozonga ila lisusu eloko papa Roger alobaki. Oyebi tango nzambe. Asala kaete. Mwasi ya komi na zemi. Nzambe yemo kaye bagatina. Pourquoi? Ako chao na libumu ya mama o ya poneli yo pote obota mepa ya mama wana. Eza volonté na yote mezali ya nzambe. Ndeko. Jezi kutu na mokili. Tangwa yaki. Azako ya azako liye sika moko na bata mabe. Yo nani. Kanka na makanisi na welo kuta. Makanisi ya lokoso ya mbongo bosi bozui na matanga ya sœur Marie Misamu. Oyo ba pesi bino ba misusu ba ndimaki te na kati ya fami ba gosimba ba 5000 dollars ba 3000. E pesi bino kizungu zungu. Bokomi ko benga mama na bino ndoki. Bino te boza ba ndoki. Mama te. Oyebi na koyebi sa. Na bakonzi ya mboka na biso eloko moko.
lokola bana oyo baboyi mama na bango azonga na ndaku oye sika emoka bandai ko vanda ndaku oyo ya ye moko o bano bakomi ko deja ko sala yeke lokola babengani mama baluka ndenge nini ya koteka yango la complicité na yaya mwasi oyo ya mwindu wana za longlokola soldat adjudant de première classe eloko toko yebi sabino oyebi toko senga na bakonzi ya mboka lokola bango baboyi mama avanda na ndako esika azalaki me toko senga na bakonzi ya mboka ezali facile bazwa mama wana lokola sere Marie Misamu na ndako ya tongaki kuna na ma campagne ezali pe na ba annex bazwa mama wana kende kovanda kuna bakonzi ya mboka bazwa sikoyo autorisation par la force bakende kotiae kuna po ete ezali ndako ya mwana na ye bino boza kobenga na mama wana akende kovanda ba place mususu apres boza ta na soni te bokoya koyebisa pe bato bolukela ye sika oyo ako kokende kovanda bokoloba pe frère Patrice alukela ye me frère Patrice yango soki asalaki bamakambo mpo na liwa ya ser Marie Misamu donk bokomi sikoyo makambo nyonso tu ya famille na bino ifo bokende koluka ye à un moment donné, tu es à peine à respecter le rôle de bato. Frère Patrice Azali, président de AMCC, Azali, président de la famille biologique, et Sœur Marie Misamu Tendenge Lobi, et Moko, oui, Azan a raison. Et ça, c'est ce que je veux dire. Comment on a dit que les familles ont été mises en place, mais si on a dit que les familles ont été mises en place, ya famille yango ndenge ezali po ete tango bato baza koprotege bango na makambo mosusu ya mabebe ya mabebe mabebe bazalaki komona kolinga te bima libanda me bango moko baza kolinga kobimisa yango libanda yango wana na tango oyo c'est mieux bandeko koloba po ete bayeba ete bango bakokanisa makambo bakosala eza malamu nzoka nde ezali mabe na miso ya bato ti mokolo mosusu ekozalaka lokola frère Patrice na motemo ya malamu aza kolakisa epai na bino ti moko mosusu ekozalaka ba toilette na bino kuna ya famille ya Marie Misamu etondi boye pa président AMCC président ba toilette na biso etondi soki tokoki kobanda koya kosala besoin na toilette na yo mpo nini bazo confondre role ya frère Patrice na ndenge kazali président ya AMCC mpona ba musicien chrétien ke na makambo na bango ya ba famille biologique eza mawa ezali mawa bandeko naza kozongisa bino kaka na likambo moko botala photo oyo ezali liboso na bino na écran ndenge mama wana na mwana na ye mama uti kotekisa babiloko na ye mpo nini alukela kaka mwana na miliki alukela ye eloko ya kolia etazala na mbongo lobilobi mwana ana kokola akota akende pe kelasi tala ndenge mama wana apres avoir koteka babiloko na ye azali sikoyo kozonga na ndako mbula ebandi kobeta mama aza kopola me aza koprotege kaka mwana na ye na mokongo ebongo lobilobi mwana oyo soki akoli aya koloba ete mama oyo aza ndoki bandeko boko ndima me naza koloba ngo eloko moko omoni babiloko oyo bayaya mwasi baza kosala mama na bango ezala ba oyo ya mibali bana na bango mpe un jour bakobenga bango bandoki balinga balinga te papa botamba tyela biso sikoyo ba image mpo ete tobanda sikoyo kopesa ba explication mpo na kolakisa ndenge nini bana oyo basundoli mama na bango likolo ya motema mabe mbongo ya mabonza oyo bapesaki mpo na cotisation ya liwa ya sœur Marie Misamu bana misusu basimbi ba 5000 ba 10000 epesi bango kimpelekese bakomi koloba n'importe quoi na kombo ya mama na bango me ezali mawa mokili ekojuge bino papa botamba ba image s'il vous plaît. Radio Zoomel 1000 pour radio wana ezaka matata a partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Mota Volcan. Le bien, moi, y'a bien. Que bon.
Zoumel mille ezo pe ki sabiso makambo yo. Soki nga mikona komi e botu nga so na komi ndeni. Nga mikona komi soko sakai na nga kaka. Na bengi ka Zoumel mille. Po e radio wana non non non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zoumel. Avec raison. Avec raison. Avec raison. Aye! Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, bon, tiens la biseau macambo, yo, peigna, bon, tiens la biseau macambo. Bandeko. Oyebi, bato, pe, bazala, kanaba, entourage. Bazali, bato, moko. Ba, salaka, ba, macambo, mosusu, oyo, ekoki, ko, sunga, pete, pona, fami. Oyo, ekoki, ko, sala, ete. Ata, bato, ya, fami, bazali, ko, sala, ma, be. Bako mona neto ndire bazali ko sala malamu po ete bato mosusu. Bazali ko zwa kouraji ya koloba na bangote. O ndenge to ebisa gibino ke zali na bato mosusu. Oye ata uzali ko sala mabe. Me ako ya wana aza koloba na yo za danje. Yo leki bango. Yo ya mokolo. Babilo kwa ngonde yango. Bande ko bolandi malamu tango ba pose question. Yalikambo itali mama. Nande ko mwasi oyo Esther oyo azalaki bras droit ya Sœur Marie Misamo ba pose question to yo ki ba bengani mama poisando ki ba betie kutu banini alobi malam bolanda bien sikoto bandi ko sale la bino ba analyse poto la xabino esika nini congolais asala ka ba makambo mosusu sans raisonner akoki kotika moto mosusu na ignorance kaka boye mais moto moyezo azwa moyen ko réfléchir te ayeba likambo naza ko sala ezali mabe to ezali malam po ndenge tozali ko loba ete ezana bato mosusu bazali ko linga ko accompagner bandeko ya Sœur Marie Misamo na makambo baza ko sala mama na bango po ete bango bamona neti baza ko sala malamu alors que baza ko sala mabe po nini bato bazali pembeni na bango bango koka ko pesa bango conseil te bolandi malam. Sœur Esther oya lobike wana ezali ba makambo ya famille ya bato moye ngai na kota kuna ezali te. Premier point. Ayeko lobali susu. Ndenge mama zali ya mama zali bien na yeko kuta kuta zana bato azana dans les bonnes mains donc likambo moko kuta ezate mama zali bien. Bolandi yango malamu. Sikoyo. Alobi malam, wana ezali ba makambu ya famiye ya bato na oye tali kindoki ya mama mwaya kota ezali te. Tondime liyo. Na deuxième point lobi ke nonga na kuti mama na hopitala mama zali bien, batukutu bazali na ye, bazali entoure na ye. Mesi kompoto la kisabino ke Sœur Esther oyo. Azago memakaka masolo ya famiye oyo pena kati ya lokuta. Toko la kisabino pourquoi?
esika nini oya kosi bandeko yo lobike ovanda ki nandaku oyoki sango ndenge bino pe bato ba journaliste pe bayoki ke basundoli mama ya sœur Marie Misamu oyembangu oye kokuta mama na hôpital mama za bien ba médecin kutu bazali wana bazo pesa yeswe na ye mama za bien kitoko trembo te pepele wana makambo oyo sœur Esther auti koloba mais siko yo muto yo kaki sango na ndaku ndenge batu nyoso tu bayoki pe bayembangu na hôpital po baya kotala yo muto utaki oyokaki oyokaki sango ya mama ya sœur Marie Misamu na télévision pe oyembangu po ya kotala mais yo lobike oyokokuta sœur ya oyokokuta mama ya sœur Marie Misamu entre les bonnes mains batu bazali na bazako kengela ye pe azali bien mais siko bomi tu na bandeko yo muto tikaki ndaku na yo oyoki kaka sango ya sœur Marie Misamu na télévision et oyokaki sœur sango ya mama ya sœur Marie Misamu na télévision ndenge ba journaliste na pe bayoki mbala moko longwe na ndaku na yo oyé po ya pe kotala mama okomi wana oyokokuta ke non mama zali na ye bien encadré eloko moko mabeza te mais siko tokotuna siko koloba ke yo muto oyokaki sango ya sœur sango ya mama Marie Misamu na ndaku na yo na télévision ke baabandone ye esali yoki mpelekese ozwi transport na yo oye po yo ya kotala kokoma yo komi sikoyo yo ozwaki susu baresponsabilité ndenge nini yo muto oyekaka lokola motali oye kotala situation soki azalaki entre les bonnes mains ebandaki ndenge nini yo ozwa lisusu mama yango yo muto oye kotala situation okende na ye lisusu kosalisa ye bascanner mpo olobi deja oyaki kokuta aza entre les bonnes mains famille ezalaki wana me ndenge nini kaka bazelaki kaka yo ntango okomi yo nde ozwi mama wana okoki kosalisa ye bascanner bomoni wana eza kolakisa ete baabandonaki mama ntango bakomi kuna bamoni ete médecin aza koprésente bango biloko bako kosala mpo na mama wana na bascanner banini nde basali yango mbangu mbangu tala ndeko mwasi Esther oyebi kokosa mosusu ko yo ozokanisa ozokosa bato me bato baza kolanda wana badire na yo baza komona kaka ke bamakambo oza koloba yango te eza kokole te na efe ya likambo ndenge bakomona na badire na yo parce ke koyebisa bato te ke oyaki kokuta mama ya sœur Marie Misamu entre les bonnes mains soki azalaki na entre les bonnes mains makambo wana ya scanner yo te moto olingaki kosala yango yo olingaki koya kutu kokuta ke famille oyo bazali wana pembeni basi basalaki yango kala mais ezalaki kaka mpo yo yoka sango ya sœur ya mama ya sœur Marie Misamu na ndaku ke babandanele na hôpital ntango ye mbala moko komosalisa ba scanner omoni sikoyo ke makambo no oza kolobe eza kokole te epuis dede batu nio bamasolo ya kindoki olobi ya wana eza bamasolo ya famille na bango moyen nakota eza te mais moyen okota eza te c'est bien mpo eza bamakambo ya famille na bango yo sikoyo yo uti na ndaku na yo oyoki sango ke mama ya sœur Marie Misamu azali abandone na hôpital ozwi transport mbangu mbangu oyo na hôpital okuti azali wana mpo na makambo ya kindoki wana moyen okota eza te mais makambo sikoyo ya kosalisa ba scanner oyo koko koloba ke ngai mpe na kokokende osese scanner bongo te ilfaut famille na ye bazala yo ozwi yoke kosalisa scanner ozomona ozoraisonne na babiloko ozoloba ozomona teke bamakambo ozoloba ezotenir te bozaka kokosa mpo na nini koprotege bana oyo baza kosala mabe na mama na bango bandeko nakosenga sikoyo na papa botamba tiela biso lisusu extrait wana ekende mpenza ntina suka mpo ete bato balanda yango mpenza bien bakomprendre na oyo ngai nauti koloba ba image s'il vous plaît papa botamba
sikoyo ndenge ndeko mwasi oyo Esther azaka komikosa ye moko po amisepelisa. Yo lobike ndenge ezali wana yo kokuta mama zali banoko oza kotangela bato bakombo ya bato imaginaire oyo bino nyonso boyekaka nzela moko po tango bomoni ete papa Molière alakisi bamakambo ndenge babandone mama esaliki mpeleke se boye nzela moko boye kokutana yo lobike nakuti banoko bamakambo nyonso banoko yango sikoyo na hopital babandaki kozela nde yo oya po omema ye na scanner po yo lobike ovandaki na ndako na yo oyoki kaka information ndenge bango mpe bajournaliste bayoki etindi yo oya kotala donc sikoyo komo yo komi donc banoko babandaki kozela yo komi sikoyo yo nde okomi kozwa mama po okende ne na hopital kosala hopital mosusu kosalisa bascanner bomoni ntango boza koloba makambo botalaka boyebaka eloko nini bokoloba po bato bakolanda bino baza mpe kosala baanalyse na makambo okoloba biloko oza koloba eza kotenir te boyaki nde ntango bokomi bokuti mama azalaki abandone nde médecin ayebisi bino ke tala ndenge mama azali wana aza ye moko kuti fale basale bascanner banini nde bokeli bomemi mama ifo kolobaka bien bozalaka nde na verité sikoyo awa yo oza koloba wana olobaki ke mama kuti okala te na 2 jours azobima mama ye wana aza na hôpital babiloko bino boza kosala eza kopesa mawa mingi eza kopesa mawa olie bino kutu nde bokoki kotelemela banana na biloko bakosala mpo na mama na bango bino bokomi kokarese siko bamabe ya bana wana sikoyo bana ya mama na bakomona lokola bino bokomi kosala neti kobomba baverite ya makambo na bango bakomona neti bino sikoyo boza pour bango ezali mawa me naza koyebisa bino bandeko soki nzambe oyo kaka oyo asala likolo na se azalaka bana oyo atande letoko yoka sango na eloko bakosala mama na bango soki bafukami te basengi pardon bokoyoka sango un jour oyo nalobi ngai te mute nalobi yango me eza bamalobo oyo ekomama na biblia bokoyoka sango papa botamba tokontinue masolo na biso s'il vous plaît radio zoomel 1000 po radio wana ezaka matata a partir ya soki ezaka soki na france mboka na belgique na allemagne Mota Volcan, oyo kiyango ya bien Keba Zoomel 1000 ezo pe ki sabiso makambo yo. Soki ngami ko na komi e botu nanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na bengi ka Zoomel 1000. Po e radio wana non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zoomel. Avec raison. Aye! Ozana muto za yomoko ozana nani yo za yomoko merci presse mon côté et ya awa pour ya ko lobela et ya ko filmer makamboyo c'est notre grande sœur et toza ko suivre ye de près Oh!
futa et yaka na ascenseur, vérité et un escalier pe kumi. Bino famille bozo yo kana po bozana mutu ya kuchela e kunate, boyo kana wolo ka mutu zela. Zela. Awa bozo yo kana ke bino famille, bolibo yo kana bolo ka mutu ya famille. Pour aller la canne maman pour y osa mobali moi pour la canne yezate ou bien voter que la batoli banda ou batamawa baluka mutu ou bien voter que la batoli banda ou batamawa baluka mutu pour aller la canne maman non pas la télévision baluka non la famille nous avons la canne maman pour la canne la famille la salité quand moi la mobali n'a pas la mission la canne n'a moins mobimati pourquoi selon qui sont faits à la moine à moi aussi. Et la famille, nous avons la mobilité parce que, quoi, il y a un cas d'ailleurs, on a eu physique, ils ont permis qu'il y ait la carotte. Mais donc, il y a un mois là, au sein de la Yo, président, pour ça, la moine à Yo, ou pour Yo, quand on a un tour, maman, vous croyez à la permanente, on a un tina bouton à la canaille. Donc, au sein de la Yo, président, pour ça, la moine à Yo. Mota volcan, qui a moyen bien. Keba. Maman Rosalie, pardonne à papa Roger. Bon, tiens la biseau macambo, yo penya, bon, tiens la biseau macambo. Solo penza famille yo basila soni basila soni penza bandeko tango ser mari misamo akufi basale libino ba cotisation ba pesi bino bambongo bino bokanisa kinini ekomi loto eh boko banda ko beta ou bien pemi boko banda ko beta po bo ganyaka kaka bambongo ebele belo ba pesa kibino. Est-ce que bino mogo boko ko luka garde te soki bolobi bozana mutu te peli kamboko kamwa mama zangi mutu bandeko bano nyoso boti ya basi ya mikolo to moni basi ba bimi ba minwe bele na minogo bana wana lelo ba bungi po ete ezali kambuya interete kuna ba kopesa mbongo te mais soki balobi ete mutu oyo akolala na mama ya sœur Marie misamu na hôpital gouvernement ko banda kopesa chaque semaine $500 boko mona ndenge mama ya ya motiona ko pakata mbangu ko bosa na ke kindokinyo so za ko lo mama na zanduki po bino moko po mona ki angona matanga tango baza ko zwa bambongo baza ko pesa mama mama za ko tiana nkutu na liputa bango baza ko benda benda wana ba evite ke mama za na nduki mama ndenga za na hôpital na Saint Joseph soki balobi kaka mama za na hôpital mais muto akoya kolala na ye bako banda ko pesa ye ezala ta $300 ou bien $500 chaque semaine boko mona ndenge mwana na ye liboso bako benga soki ya ya mwasi ndenga ko pakata mbangu bandeko akosala na kinkutu na ye ya coussin na mwa éponge na ye akokende kolalela mama wana po ayebete $500 eko banda ko kwea bango baza ko luke sika intérêt ezali. Et si ka o baby ke intérêt ezali wana ndo moni ba kimimbangu baye mais tala siko loko les ali kambu ya mbongo te mbongo ko bimate po ba kenge la mamo ya bango moko e komike frère Patrice aluka mutu po mutu wana ya kolala na mama ke mutu azate ah bandeko bano bazami te mamoko ndeko o ngana ko lobeza ya solo ko ngai soki na zana camarade. Oyo na moni camarade asundoli mama na ndenge bano basali akozala lisusu amina ngai te na kobwakisa ye mbala moko po soko moni kutu mutu aza kokangela mama na ye motema boye me soko azwani probleme na yo nde yo okanisi akozwa courage po aya kosengo pardon oyo bazali bana teke ya koloba ete naza na ami yanga na toza koloba bano baza na mitema mabe po balala na mama na bango na hôpital baso okipe na ye il faut frère Patrice nde alukela bango mutu est-ce que wana eza makambo ya frère Patrice
tolo banano bosolo wana za makambu ya frère Patrice tweza makambu na bango ebongo ya ya mwasi ya bandeko bimisa bama ya miso ebele na matanga oto ebisa gibino keboke baba maya miso bomoni ya ya mwasi ya zango bimisa weza pamba te ezali ba mot de passe oweza la gaite soki muta moni ya yoki mawa ba kotizasyo eko ya siko ya zali wapi ye ya ya mwasi ya wazali wapi kanga na ba diskuru alo kutaba zango ya kukosa kosa batu bandeko boka nga dati ya lelo na zango ebisa bino ngai mama rozali na yebi banoyo un jour soki ba fuka miteli boso ya mama na bango po basenga pardon ba kozala kaka batu ya pasi na pasi ba komona nzela te na banzi bato mosusu ba koloba ya zango loba boye famille na bango te me na zango loba yango na kolandana na maloba oyo ndenge bible lobi bana mwana oyo zango tosa ba parenté akozala mwana ya libabe ngai pe na lobi yango soki bana oyo ba sengi mama na bango pardon te balingi kosunga mama na bango te batika lagaka bana ya libabe ndenge biblia elobi ngai te moto na lobi yango menzambe papa botamba to continuer masolo na biso s'il vous plaît bino famille bozo yokana po bozana mutu ya kuchera ye kuna te boyo kana mwana ka mutu zela zela awa bozo yokana ke bino famille bolibo yokana boluka mutu ya famille po ala lakana mama po yoza mbali mwe kola lakana yezate obie botike la bato libanda o bato mawa baluka mutu obie botike la bato libanda o bato mawa baluka mutu po ala lakana mama lo bana television baluka non na famille to kola la na ye mama kola la na ye na famille la sanite quand moi la mobile na sa la mission na ngai na moi mobimati pourquoi na kei or muta kola la na ye selon biso frères à la moi na moi si na famille nous on la mobilité parce que quoi ya ka na ya ozali en contact état physique na ils ont permis de y aller à la kawate mais on s'appelle la moi là la moi là Maman Rosalie pardonne à papa Roger. Bon bon tiens la biso makambo yo penya bon tiens la biso makambo. Frère Patrice mawa penza memi kaka ngambu pa ndimaki mokumba ya masolo ya sœur Marie Misamu. Na mawa frère Patrice. Oyeza ba je ya chaka Congo te. Nanzela ya kobomba na nasima ya famia lingia bwakela. Frère Patrice libabe na ba makambo yo ndenge za koloba masoki kaka erere salami. E bongo shaka Congo sala ba film po aloba bomoni kutu Frère Patrice. Bomoni boye. Oyeza ba je ya chaka Congo te na noko yo. Ndenge nini noko ya koki koloba ke. Frère Patrice aluka mutu po ete ayaka kokenge la mamo. E bongo fami muneno ezali wana. Na ba ya ya mwashi otoza kumuna. Mutu azangi. En tout cas, ce qui pensa, makambo bango loba kwezo uta na kati ya mitema na bango te. Famille oko ba raisonné. Baza penza mitema moko ya makasi. Frère Patrice memaki kaka ngambu po lo biete. Loko la zwa ki ba masola matanga ute bandelti na suka. Yangana siko bolingi boya ko bwa kele mikumba nyoso. Boko yo la ta Frère Patrice ma wate na nyoso sali po na bino. Ozolo ba pe na Frère Patrice ya zalo kola mama na yo zwa mukumba wana ba noko olie kutola kisaki noko na yo okendo vandi sa famille mobimba po zwa decision lo bake na lingi siko mwana mwasi bo yake ndo kovanda na mama yo kinoko na osiko lingo bwa kila makambo na nyo suka ka Frère Patrice o noko andenge nini noko noko Oui, ça va jacha ka Congo te. Oh, balingi ba simbi sa Frère Patrice touche te pointe chaka Congo pas à la gana ba jemoko.
Okoye ba teke yem da beti angwe, oza ba jaj chaka kongote. Po ba simbi sa frère Patrice, frère Patrice touche. Denge nini frère Patrice a koko kende ko zwa mkumba ya boye. Noko. Oyo penza, oke musika noko. Wana penzo oke musika, papa botan bato kontine masolo na biso, s'il vous plaît. Mumba, wana ba na ba site. Ao senga, président Oyazali, président ba musicien chrétien ya Congo, mais azalaka président ba famille biologique ya ba musicien chrétien Congo te, mais mesure de grâce moko ezo senga ma famille ba senga ke, soki na koyi koluka, pona bolingwa Marie, maman Marie Misambo, Oyazali ndeko na biso, maman moko ndeko mwasi moko po azalaka na maman Oyaboti Marie Misambo, maman biso. Donc, na famille, moutou moko a monanite, mwana mwasi moko a zate na famille, ou ya kouza la pre, ya kou bate la mama, ti moko la kou bima na hôpital. Ne ma kama, papa lobe, yango wana. Mota volcan, oyo ki yango ya bien. Keba. Vous avez dit que vous avez dit Bandeko, boyo kakaka ndenge noko oyo alingazwa mukumba ya famille na bango nyonso tu akitise lango penza frère Patrice Nicolas Mapeka. Bandeko, tango matanga ezalaki, tango ba enveloppe mbongo ezopesama wana famille mobimba bazalaki réuni, wana problème ezalaki te. Wana pona kozwa ba enveloppe mbongo famille mobimba bazalaki liboke. Sikoye kombi pona kosunga mama na bango na hôpital. Ba famille yango bazomona na te. Mais sikoye biso pe toko tuna na frère Patrice. Papa, yebisa biso nana. Tango yo zwa ki enveloppe. Ya. Ba cotisation okendeki kopesa. Kuna na yolo esiko lobi ke kende kokuta maman pesa ki enveloppe ya cotisation. Mokolo pesa ki enveloppe. Okuta ki kaka ba mpaka, okuta ki ba jerne te ata bana basi. Na yolo wana bana basi bazalaki te. Po na yebi ke esika oyo babo magantaba nde esika mitu ya batu ebele monanaka. Po lelo bazalaki yebisa oke ata mutu moko azate. Me frère Patrice yebisa biso tango kendaka kotika. Enveloppe na famille na mbongo ya cotisation ya AMCC. Okutaka ta bilenge basite. Kuna. Po lelo oyo balingi ba memise la frère Patrice makambu nyonso. Oye zali kambango kamwa. Ndenge nini bakoki kozwa ba makambo oyo. Balo bake frère Patrice dazwa mkumba wana po aluka mwana mwasi wa koko lala. Sikoyo tangu frère Patrice ako luka. Nani ako banda kofuta mwana wana mwasi. Kaka frère Patrice, hein? Bomoni, ndenge nini bato mosusu balingaka kobimisa bato mabe na mokili. Apre lobi lobi okomona kaka bato ya boye bango banda kobiemba koloba. Oh frère Patrice wana kutu boye, tala makambo asalaki. Te, oh ezali mokumba ya frère Patrice te, ezali mokumba na yo noko. Noko ife ola kisayete ozali responsable. Baje oyo za kosala na noko ekoleka te. Il faut la kisake ozali responsable noko tika ba biloko pamba wana.
Oye ba makambo zali ko loba pe ko sala yango te noko. Tika ba biloko wana eko simba te. Eko simba te noko. Nga na zango kamwa. Donc eko mi siko yo ke problème ni so te ko kuya na fami ezala noko yo lobi ata soki kosuko so e beti yo oke ko duka frère Patrice. Po model ndeko zango sengela baso okipe na ndeko na yo. Ozako senga ngona ndenge moko ke ezako mona na talobi lobi ata soko yo zui pulu pulu okomona okimimba nguna amses botalela nga likambo pulu pulu ezako tungisanga na zako lala te kokota na toilette a chaque fois frère Patrice talela nga likambo ezama wa bandeko mamo yo penza zangi bana ebongo siko yo mwana mwasi oyo yaya mwasi ba scénario ya kolela nyonso to abandai kolela ezalai kanga pona lokola neti mot de passe pona komitalisa po ayebagete soka leli boye batu bakomona ba film ekokende batu mabango ya kopesa sikoyo to loba boye frère Patrice lokola bango balingi kozwa responsabilité ya mama te yebisa bango mbongo yo ya cotisation ba pesa ki o ezalaki ete pona famille zo mbongo wana na ba problème na bango nyusu bazali na yango esunga bango lokola balobi ete moto okipe mama zate yebisa bango bazongiselo ya enveloppe wana comme ça lokola yo ba pesio condition luka ndeko mwasi aya kovanda na mama zo enveloppe wana po ndeko mwasi na ndesi kwa ko mérite po azwaka mbongo wana bo futa ka yango ke olie ya ko zo mbongo wana ko pesa na famille yo tala makambu bazako sala eza penza makambu moko ya mabe nga na ko préférer mbongo wana bazongisela yo yango po bango bakoki kozwa kaka te ba profiter na mbongo ya ba cotisation e bongo siko ba problème sou na famille bazako koka kosala te po mbongo wana ezalaki te po basunga makambu oyo nyonso te kosala na kati ya famille ndenge nini bakomi kobwaka mokumba ya mama e komi siko yo ke frère Patrice ne azwa responsabilité nango e bongo siko ya ya mwasi oyo oya bandaki kolela oboza komona na babilili ye siko responsabilité na ezali nini abandaki kaka kolela mpona kosala neti kotindika mot de passe po batu ntango bakomona baya kopesa bambongo sikoyo akenda nu kolielelele ya bambongo bapesaki ya bakotisation wana nde siko alakisi na mokili mama zandoki tango bazalaki kopesa bambongo ya bakotisation na maboko ya mama oyo abandaki kobendabenda wana ebaki mama zandoki te bandeko nazoyebisa bino bokeba mokili ekoma na makambo ebele tango mosusu kaka yaya mwasi oyo ndenge kaka bozomona forme elongi wana tango mosusu ye moko grand char me bokoki kondima te bokoki kondima te bandeko makambo nakoyebisa bino bozwa yango liseki te tango mosusu ye moko mpenza grand chor na butu kapitaine mpenza oyo adirigaka masolo me lokola masolo yango oyo pe ya kindoki endimamaka boye te me bokeba kaka na yaya mwasi oyo un jour bokoloba mama rosali alobaki papa botamba tokontinue masolo na biso s'il vous plaît radio zoomel 1000 po radio wana ezaka matata a partir ya soki ezaka soki na france mboka na belgique na allemagne Mota volcan, requiem goya bien. Keba. Zoumel 1000 ezo pe ki sabiso makambo yo. Soki ngami ko na komi e botu nanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na bengi ka Zoumel 1000. Po e radio wana non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zoumel. Avec raison. Aïe!
yango ya bien. Keba. Bandeko babolingo siko na tango tokotiela bino intégralité ya ba masolo yango bolanda ndenge nini. Frère Patrice ndenge lobi mama Rosalie balingi ko bwa kila ye mokumbani osotu na mapeka poni ni lokola ndimaki ete azwa responsabilité ya matanga ya sœur Marie Misamu bango bakomi ko confondre ba role ya frère Patrice en tant que président AMCC na ba role ya kati ya famille na bango balingi bapesa frère Patrice Mokumba wana mais tant que tozali ko tala oya zali ko solola na frère Patrice famille ezali ko pesa e titre monene noko mais noko azali ko yeba te ndenge nini akoki ko salela ba grade oyo bapesi ye po babenga ye noko alors que noko soki totali malamu ye nde moto akoki penza kokende kovandisa famille mobimba na bana oyo ya basi kopesa ordre koloba ete a partir ya lelo mama ko kovanda ye mo na hôpital te kingani il faut kende kovandisa mama na hôpital mais mpona kozwa bambongo wana ezalaki bazalaki na facilité problème ezate wana en tout cas 5 sur 5 bazwi bambongo mais sikoyo ekomi mpona makambo ya kosurveille mama na hôpital wana frère Patrice nde bazongisele masolo ya mokumba wana mais frère Patrice azali quand même président AMCC. Il faut minimum ya respect boye bandenge nini bokoko tchaye pe na esika na ye yango wana tozali koloba ebongi malamu noko oyo ayeba na koprendre ba responsabilité na ye mpona makambo oyo bazali kosala sikoyo bango na famille bazali kozwa bamikumba na bango mike mike mpona kopesa na bato ya libanda mais bango wana baza kokota bareunio baza koluka ndenge nini ya koluka koteka lopangu ya sœur Marie Misamu baza kokota bareunio mpona koluka ndenge nini ya koluka koteka lopangu ya mama na bango oyo ezali soki na masina soki mpe na Kingasani yango wana tokosengana bakonzi ya mboka na biso batala likambo malamu mama oyo il faut bazongisela ye lopangu na ye bana balingi basala ezalazala po bana bakomaki deja na projet ke mama kokokende na homme de vieillard mpo nini bango baluka ndenge akoteka lopangu na ye mais soki basali bongo tokotelemela bango tokotelemela bango meme ezala ta mwana na ye oyo aza na Angleterre tokosenga na bato baza na Angleterre mpe batelemela ye mpo bino bakombatan bolobaka ete bino bozali kosala boye mpona bolingi malamu ezala na moto nyonso na Congo alors botala nanu likambo oyo bomeka nanu kobengisa mpe mwana na bosolola na ye botu na ye eloko nini oyo balie oyo elangwisi bango mpo lelo babanda kobenga mama na bango ndoki bandeko kaka ndenge toza koyebisa bino botala na babilili bomoni ndenge mama oyo aza koniokwama bomoni ndenge mama oyo ntango aboti mwana na ye tala ndenge aza kosala tu mpo mwana na ye ezala malamu atie mwana na ye na mokongo mama abimaki na ntongo mpo akende koteka mwa babiloko ya mike mike esika akendeki biloko esili aza kozonga ndako mbula ebandi tala ndenge mama aza kozonga na mwana na mokongo mpasi ya kobota tala ndenge mama aza koniokwama lobi lobi bandeko bokondima yango mwana oyo ndenge mama na ye boza komona aza koniokwama obonda bambula eza kopolisa ye mais aza koprotege mwana na ye bokondima ke mwana lobi lobi soki akomi mwasi monene abimi mino ebele na monoko abanda kobenga mama ondoki bino bokondima yango botala kaka foto oyo ezali mpenza inspiration monene oyo bino bokoki koloba esika nini bino bokokotya bana ya mama oyo ya sœur mama ya sœur Marie Misamu bandeko na ye esika nini bokokotya bango oyo baza koloba ke mama na bango ndoki bandeko mama wana amoni bapasi mingi mama wana amoni bapasi mingi parce que kotala kobota bana ti kokolisa bango eza je mokete soki kolia bino alingaki kolia bino depuis kala botika babiloko mpo mbana bozwa kosala bokanisa bapasi oyo mama na bino amoneli bino bokanisa bapasi oyo mama na bino amoneli bino ndenge boza kobenga mama ondoki ndenge mpe un jour bana na bino bakobenga bino bandoki bomikosa te ata mama oyo lelo akufi atie motu na se akoti na sa mabele mais bosatandre nango pire ekoyela bino pire ekokomela bino soki bino bozokanisa ye ete lokola bozane na nzoto makasi tika tosala bopo tobimisa mama ndoki un jour bokopeye yango boyebaka ete biloko oyo bozosala meme bible elobi ete mwana tosa moboti na yo mpo towumela awa na mokili
mais le col a bien au besoin ça là bas ma cambo moko. Oui mais que maman oyo azasage n'a ni un soto besoin loba jamais. Atikali koloba ma ben a bien au bas na liboso ya caméra. Po koloba po kanisate que le col a maman azo loba te bien au bas na ndenge besoin a besoin bengendoki. Bien au besoin a ma bete opé maman agogo fungo la monoko lobi mon clipé fungo li monoko. Besoin a ma ben a bien au mais maman jusqu'à présent zo koloba rien. Avant de calme. Mais bon, comme ça, on dirait pour gagner l'autorité pour vous, pour gagner maman doki, maman doki. Mais ce qui maman zandoki, bonjour, ça va bon, on y est surtout, on va pisser avec maman à matanga. Bambon, on a besoin de lire. Mais yes, comme vous voulez, vous boitez pour zandoki, botika baba, biloko, pambo, vous avez ça là. Mais, bon, ça l'erreur, t'es, bah, programme, la bino, vous avez ça là, la milili, n'a pas non, copon, la gouka, teka, le pangu. Bo sala RRT le pongo à Marie Misamu. Ba plan yo sou boza go sala. Boye baka ete, o pesi bino information gratuit. Ba bironye sou bo go kota, tant bo go sali sa ba papier, bo go koma quelque part. Na pesi bino information pou boye ba, ba ko bloke bino po deja, ba solo ya le pongo ya ser Marie Misamu, eza deja quelque part. Donc ceux qui boza na ba projet pou go teka, et sili, bo go kokate, boza bloke. Oyo information gratuit, to pesi na bino. Bande koba bolingo sikoyo tokotike la bino botala intégralité ya ba masolo nyo surtout ndenge l'équipe na likambo yo bazako loba sœur ya et mama ya sœur Marie Misamu azalindoki pe na banze te biso to suki ya pona masolo na biso ya butu ya lelo pe botala ba image bolanda bino moko pe bino moko nde boko jugé ba image s'il vous plaît papa Botamba Radio Zoomel 1000 pour radio aneza ka matata. À partir de là, il y a France, en Belgique, en Allemagne. Mota Volcan, qui a moyen bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'abissent au Macamboyo. Soyu ngami ko na komi, ebo tu nanga so na komi den. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na benyika Zoumel 1000. Po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Je relève ni pour na radio Zoumel. Avez raison. Avez raison. Avez raison. Aïe! Ozana muto za yomoko ozana nanya za yomoko merci sous presse mon côté et ya awa pour ya ko lobela et ya ko filmer makamboyo c'est notre grande sœur et toza ko suivre ye de près nzana yo nzape na ba désiré nzana bango et tozo solo to solo makamboyo ki ya satan ayo ka soni et sili mama azonga na bana na ye ensemble c'est fini. Parce que, baso sambu sa famille na yo, yo ebite. Biso, bateya biso même na ba famille. Ba ebisa biso même na makamwa nzambe. Eke, singa ya libota ebenda naka. Kase kata naka, ha, te, mama neka. Noko dudu aloba ike no, biso moko famille to longoli mama kuna. To bomba ye nanu awa. E si, hape mama koso. Papa, est-ce que mama loska aloba ike asinke azana nok te ba selsel ke azwa ndok? Ezali qui est malade ou comment? Parce que tout le monde y est mon maman Zoloba. Non, là c'est vrai, là c'est vrai. Namasi na kozonga susute. Mais biso ba famille, tozwa ki position wana. Namasi na kozonga susute.
Alors, si Gazali n'est pas la petite sœur Naye, qui est ma grande sœur aussi, mais place ça, il y a bien été, ce qui va beaucoup aider. Bino famille bozo yokana po bozana mutu ya kuchela ye kunate bo yokana wolo ka mutu zela zela awa bozo yokana ke bino famille bolibo yokana bolo ka mutu ya famille po ala la kana mama po yoza mbali mwe ko la kana yezate obie botika la bato ali banda o bato mawa balu ka mutu obie botika la bato ali banda o bato mawa balu ka mutu po ala la kana mama do bana television balu ka. Non, la famille, maman, la famille, la famille, la famille, la famille, la famille, la famille, parce que la famille, Pour ça, mais Azalaka président de la famille biologique, il y a un monsieur chrétien congolais. Mais monsieur de grâce, mon go est au Sengama, famille, bon Sengake, ce qui n'a pas eu pour Luka, on a bolingua Marie, maman Marie Misambo, ou Azan de Colabiso, maman mon con de moi, c'est mon go pour Azalana, maman, ou Aboti, Marie Misambo, maman Abiso. Donc, la famille, mon tout mon anité, moi, na moi, c'est mon go Azate, la famille, ou à cause à la prêt, il y a pour battre la maman, Tim, ou pour la copine en hôpital. Ne ma kama papa do yango ana suppose we na mbo kuma yoka yo pose za ne kuna yo on a te vous aider yo kana no makamo ndi to piso to mbo ya mabe non c'est pas vrai ya za ko te yo no zo ni ngato yo ni ngato ma dale yo ka consente te yo ka kas se ko na famille mo bi mata mo ko no lala na ya za ti oya ya kana ya watanga parce que mo ko Maria ko fi famille pe za ki no to mo ki ya basi basi. Il y a d'autres dans la famille qui ont été en train de faire des occupations. Si on a coupé les lobes, on a des occupations. Je ne sais pas si on a des les loyaux, Toyoki, Bakangi, Mama, il y a Sœur Marie, il y a des feintes, Ndoki. Babengani, Babouaki, toute la famille. Na bana ni tuko na yebite ha bande ko balandi wo landa nga personnellement na zana wa goloba me na lingi JBK veut dire personne réflexion na yo réaction na par rapport à yali ya sijeo yali kambu oyo. D'abord merci pour la parole avant tout ya ko banda vraiment ya ko kenemo mke musika na ngai ko pesa mbote na nga na frère na biso Patrice, ah. Oyazali, Patrice Ngoy Musoko, mm-hmm. Papa na pesi mbote mingi, oyaza président ya MCC. MCC, voilà. Oyaza ko kotambusa ba musicien nyonso mm-hmm. na Congo, nga pe tant que chante donc de l'éternel aussi. Mm-hmm. Donc nanga na pesa président na biso mbote, mm-hmm. donc na pesi mbote papa Patrice Sikezali ah. Et puis ba félicitations na o nyonso et l'équipe on a gagné d'après nga on est sur l'équipe on a makambu ya matanga ya sœur na biso Marie Misambu vraiment biso en Europe to yoka imwa mingi to yoki mwa mingi to munda vidéo andenge na ndenge mais tant to yoko tala ba vidéo o ya suka o yuti ko sala ma yuti ko sala a o le kai pa pa Molière to tala ki o yuti ko le kana étoile to la to tali o pe lisu swana yango se nso ko pousa lisu makanti musika. Pourquoi makambo bongo ekoki koya na kati ya communauté vraiment ozaki clair ya koloba oza musicien
y a oza président il y a ba musicien tout à fait. Non il y a ba famille à ba musicien voilà oza na ba limite mo commun aosenga président oyazali président ba musicien chrétien il y a Congo mais azalaka président ba famille biologique il y a ba musicien chrétien Congo te mais mesure de grâce moko ezo senga ma famille ba senga ke soki na koyi ko luka pona bolingo a Marie Maman Marie Misambo, oh ya zande kona biso, maman moko ndeko mwasi moko kwazala na maman oh ya boti Marie Misambo, maman biso. Donc na famille mutu moko amonanite, mwana mwasi moko azate na famille oh ya kozala pre ya ko batela maman ti moko la ko bima na hôpital. Ne makamba papa lo yango wana. To comprendre te libota ya ndeko na biso to bande kona biso. Libote ya sœur Marie. Sœur Marie Misam, ba biso na responsabilité ya famille na bango on dirait. Tala makam. Donc yango place biso to se peli vraiment ti, yango to linga to za un peli lo ba. Donc nga na part nanga, na invité so ba question ko zala. Mais on ezay ki moi introduction, on a ko ba vraiment ke to se peli, nga na se peli na lolenge papa Patrice Amemil Kamango na ndenge ou éclairci devant oncle na mama bazala ki wana batino so balandi yo biso tolanda ki na bomoko amboka donc to moni vraiment que oza na raison ya koloba oyo lobaki ndeko ba question ze pana yo nga na za na temps pour na répondre. Oui c'est vrai oza pona ko répondre oza pe pona ko pesa mwali kanisi na yo donc ndinga na ngai na ko tuna bina ko ikoloba na bi te soko za na li loba ya ko bakisa na li kolo wana est-ce que famille basali malamu to basali mabe je ne sais pas nebi ke za mabe c'est à dire ko rejeter mutu na bino noko dudu alobayi ke no biso moko famille to longoli mama kuna to bomba yena no aw esi happy mama kozo papa est-ce que mama lorsque alobayi ka sinke azana na octobre ba celle celle ka azondok ezali ke malade ou comment parce que tout moni yemo mama zoloba non là c'est vrai là c'est vrai na masina ko zonga susute mais biso ba famille to zo ki position ana na masina ko zonga susute alors si gazali pa ya petite sœur na ye qui est ma grande sœur aussi mais place ça ya bien te soki ba ko aider ye eza déjà mabe alors na yibite papa parce que to fandi ya pona to loba ou bien o loba surtout parce que yo ti musika oyé o loba parce que na biki ezo otoka alors ngana lingi o sanza nyonso non oyo moyo ozo trouver que eza inadmissible la situation oyo non merci beaucoup pour la parole encore kolobali kamboya kindoki ngana par nanga na landi libota ndenge lobi etant que moto na zambe namoni esika moko te libota na bango moko ba lobi na television ki bakani mama na bango ndoki ah parce que zo loba ma zo loba ni za biso ba tuto loba ngo ba tuto zo za kotala ba ba na quartier ni voilà. Salami ne koma ba kende ko buka ndaku ba gwa ki ba mabanga ba ngani tout ça je sais pas mais famille bango moko nga na landi na video wana te na mte so bino si bolandi ango ba bi ba ndeko ba otala biso si balandi nga na moni ango te donc nga pona nga déjà likamba kindoki na tiango mo mke mo pandi na tomba mke mpandi parce que soki za kikali kama kindoki na ko lo ba fami moko te o bazana kata Kongo bela mkilio na kata libota na bango muta misa mabe azate donc voilà. Muta ndoki azate muyibi azate nani azate non na fami nyonso ndenge tuza na kata Afrique wana be a en Europe biso nyonso na kata ba fami na biso bandoki baza tout à ba miyibi baza voilà hein ba te ndenge na ndenge ba coureur de jupon bazali donc ba te ndenge na ndenge bazama to benga na bango te. Pardon, mutuna moyeye. Sikoyo bato yo babengani mama. Hein, pour ngana yebite. Ki e ki ou bien nanya bengana ki mama ou bien na dimisi parce que yo ki ke mama azali susu na isika, eh, ba to yebe ba yebe la ki ete, sika za kufanda te parce que ba tie li banda suite. OK. Sikoyo nanga mutuna nina tuna. Est-ce que bato ana babengani mama? Est-ce que babengani pour na kanda? Ne sœur Maria kufi to pour na mawa. Ile ki bango to ne sœur Maria kufi. Mais déjà ko bengana na nous assina malamu te ah tout à fait ko bengana oui mais ka excuse mais ka excuse nga avant na zonga na na mutuna na yo na me ko lobana nous ko s'adresser un peu na famille boyo ka sonité famille ya ndeko na biso mari misambo yo ka sonité responsabilité na bino bo bimisa mama na ndaku
responsabilité za ya bino. Beaucoup de gens ont dit que bino. Est-ce que vous avez une sonité? Bino famille, bozo yo kana po boza na mutu ya kuchela e kunate bo yo kana wolo ka mutu zela zela awa bozo yo kana ke bino famille bolibo yo kana bolo ka mutu ya famille po ala la kana mama po yo za mbali mwe ko la kana yezate o bien bo tika la bato ya libanda o bato mawa balu ka mutu o bien bo tika la bato ya libanda o bato mawa balu ka mutu pour aller à la gana mama. Donc on a la télévision va y aller. Non, la famille, donc là la naie, maman, voilà la naie, la famille, la salité. Quand moi la mobile, na tout ça, la mission la gai na moi immobilité, pourquoi la kei? Or nous avons là la naie, c'est long du chauffeur à la moi la moisi. Et la famille, nous avons la mobilité parce que quoi y a quand la naie on allie. Non, kasi na part nanga fui sa abino soni parce que vous avez battu. Loba papa, loba. Parce que maman za maman na bino, yaya za yaya na yo noko o le kay na télévision. Na nimite ke noko na zangi bana. Même na famille a moi si na nimite ke bazangi bana. Bazana batu, mais comment bo koma na point responsabilité na bino. Maman za na ndaku ya Rwanda. Parce que boti ba na ye bana ti ba komi na age on a ti le lobo bazana nda ko na ba na ko vanda le lobo ji bo bimisi mama na nda ko wana pour bosser la communauté et aider mama pendant que et sika na ezali pourquoi ko pesa communauté charge à pamba. Je pense que bo ka soni o esa télévision bo yo sa biso ba Congo soni ngai tant que mon Congo ba Congo to za ka bongo te bo yo sa biso soni na za ko s'adresser direct na famille oyo. Il faut boire arrêter, boire charge nabino. Parce que bah, biso nyons sur ma famille, nous sommes dans le kibaza, mais tu sais ni aide pas nani. Kubenga na, eza si na ma biza, eza ni na ma biza, soni. Boire maman, boire nanda, boire sambe na kabul kwa moye, boire bonde la. Kindo ke si la kaza kwa maladi. Mais soi boire benga ni seri boire ba incapable ya kubonde dans boire sambe na na solote. Boire banga no kiamu boire benga ni soi boire commencer nga aide pas ya bat, ba utali bana pour ba okengi la maman. C'est que bino boire ko banga ete bando ki ba maman zaya kindo ki makasi, soi ki muta famille pa yoko kengi le soir ou liaye. Donc alien de bato bala bala, bino ya famille na bino te. Donc c'est nga yo président, pour ça ça maman na yo. Non, en tout cas, Naza un peu direct à Kourouba parce que Naza contenté par rapport à la réaction à Bino et la famille, surtout Noko, langage Nengo Mekai Kourouba. Otina frère Patrice, Azali, nous ta famille à Bioté. Frère Patrice Azali, Moutou Oyo, Aza Kotam sa musicien chrétien. Et nous, Kourouba, te rebo, pesa yé, tu vois, sa musicien chrétien, famille n'y a sa musicien chrétien, frère Yabanda Hollande là. Ngapena zo oya nga famille de zana Congo wana même sa fois parti frère Patrice balala kinzala que non tik la bango mbongo mais non papa oui papa na landi yo na vraiment na boke bi ndengo zo loba en tout cas na moni vraiment kanda te za kanda te mais ça passe voilà donc Mati c'est vrai eza makambu ya passi pe za makambu ya soni eza vraiment soni na libota wana tala bandeko balandi c'est vrai liwa isema pona mutu nyonso tu soit disant ndebo loba ondo ki bobengani nanya otika na mukili nanya otika libanga na mukili muto otika libanga zate et puis fubo yeba bato yo bakufa ba leki bato ba na bomoyi na ebele donc biso tout roleka alors to ti ngai comme conseil na ko pesa na famille parce na loba fu mingite na otika ndeko vraiment parce que ndeko auti musika veut dire et otoka. Donc ndeko ameka non koloba papa conseil pesa non conseil kasi na bika uto loba awa ke non mais loba ka bimisa nyoso bimisa ko bomba te mais so ke lobi côté à conseil donc na loba na famille na loba na bango ka ke bozo responsabilité na bino donc ce côté à conseil non so bozo responsabilité na bino boluka membre ya famille pour na okengela mama boluka membre ya famille mutu mususu te membre ya famille
soit ils a bongoté, soit qui besoin en besoin car monta ou ta banda, bato église, bato quoi, bato mawa, bato binomo besoin en mawaté, ils a raté. Donc il faut mawa, on a binomo bolak sa mawa, bolak sa so volonté. Oh besoin en go ya quoi aider maman, maman na sa maman na bino. Na part na bino, na tala na ou tala bato monsieur besoin en maman, na ou tala ngaso na zaki na maman, ningé ni nengé na zana maman nga. Quel que soit le balanga que maman nous a boué, je sais pas. Voilà. Mais nous avons besoin de maman. Comment vous profitez dans votre vie parce que ça l'a été donc le lobo c'est pas le boyo qui caractère sous maman a bien dans un dos qui bosse boté des banda. T'as la coucou fait la maman, la coucou fait la tata, la coucou fait la ndeko et ça différent. Papa, nous la mona en parce que nous avons fait la père mère. Donc coucou fait la papa, c'est normal. Coucou fait la ndeko, mais coucou fait la maman. Donc, ça pas si Ndeko, pardon, limbi sangana nous na katamon. Il me semble que on dirait na famille wana. Enfin, na ébité. On dirait que sœur Marie ka yimo mutu osambe la. Donc, mais déjà, et loko basali na bana mi bal bana kata famille wana. Justement, la ligne lo ba bino bo excusez nga vraiment forme ba. Non, moi bino ki bosa net ba irresponsable. On est sœur Marie mutu zaki li kondia famille wana. On est sœur Marie mutu bandai ko tambu sa bino. Sœur Marie mutu zaina na pas parce que tant sœur Marie zalaki, ceux qui soit disant maman zaki ndoki, même batika la ko bengana ite. Tala makam. Tout le monde maman sœur Marie n'a que ce qu'elle soit disant parce que nga na yo qui place famille lobi baba ndokité on est abattu battu balobi ango oui on est abattu rumeur au battu balobi mais soit disant ce qui est abongo nga na monena na podium ma sœur Marie voilà sœur Marie oui mabandé mazan maman matia obina mais voilà ndeko donc dire sœur Marie mtazaki li kondi a famille wana yé mtavana ko tam se mais bana mibali boza wapi oza la leko za mukolo oza la cousin. Mais bonsoir, ma camouame, bon mes kakosak, ma maman leki bazali, ma maman kulutu bazali. Na Congo, on a beaucoup mis le quoi, abisson à poto, tous en amouta au tika na bana. Mais le tocta mou la na bana partout, na Congo, bana ba maman leki baza, bana, tu au tali nanda, ou n'a pas y bavana baza combien? Oh mouta zangi, nanda kou mouna Congo, bako bima 15, 20. Nanda kou moko. Y'a beaucoup zanga moutou, ou ak bou salaba tour, pour n'a okenge la maman. En tout cas, la na kindeko papa ka quand même oncle. Oui. À l'école ndeko na biso Alvin Beya ko ya ya Kazarima. Papa, est-ce que maman lorsque le baïka 5 azana na octobre ba celle qui a zone donc ezaki que malade ou comment parce que tout moni yemo maman zoloba. Non, là c'est vrai, là c'est vrai na masina ko zonga susuté mais biso ba famille to zo ki position ana na masina ko zonga susuté. Alors si Kazali pa ya petite sœur na ye qui est ma grande sœur aussi. Mais place c'est ça il y a bien été ceux qui bagou ko aider même oncle ote baluki la et sika revendre parce que place à revendre déjà baluki la nani maman bon place à revendre exact c'est ça problème quand c'est ali bino bozu place on a bolongoli mais ba tumsu pe bazana pas si bazali quand même bah écoutez ndeko na bande ko bolanda en tout cas peut-être bozu ma réaction na biso ne za to za empêcho non to va vraiment direct parce que c'est pas gentil voilà OK. Moi, na oya kufi, sœur Marie Misamu, azali mwana ya mama wana. Soki bino bolingite, ke bobenganiye afanda kuna te, sœur Marie Misamu atiki pendakwa ya munene. Te bandako ibare. Te oyo to moni wana, oyo to bato lakisa na TV. Oya munene wana, baiba, tongelake soki mwana na ye. Mais pourtant, na landi na siti moko boye, na ndeko moko boye ya mwasi, amekaki ko solola na mwana wana o rythme Misamu, atuniye. Par rapport à Ndakouana, à l'obi, rythme ça a répondu qui un peu vraiment d'une façon courte quoi. Pour nous l'obaké, fongo la Ndakouana noko muto azui yango noko bon entre guillemets je tais les noms ya Ndakouana noko yomo yebi aussi fongo la Ndakou et pas ya moana. Alors je n'ai rien à voir na kota makamu na bino mais ce bino bolingi sou mamate afanda sika tayo fanda bolimisie bo pese bo anu fanda ndakou moana e. Moi je pense. Bon, tant que je sais pas dans la nuit, mais tant que je suis en train de parce que moi, je suis un jeune, responsabilité, je suis un peu kilo, je suis panaillé. Tant que je suis en train de faire un oncle, je suis en train de protéger, pour moi, pour que je ne me parce que
avant na a na poto ndako ezan Afrique je sais pas ba garder fond la a pour la ni muta ovanda wana te so muta ovanda na te ba kota locataire moi na otanga a ba mbongo wana ko banda ko de classe a mwana a ya otamso ba nokoba oui papa oui moi je ezan mabete so ba zui yango na cadre ya ko protéger mwana ya ko protéger nini amala mais todo le benel kamu ya mama ti papa aza déjà na ndako na ye ndako ba bengane les ndako mobali na tikela ye ah mais non c'est pas les ndako mbale na tikela ndako boteli ba sœur Marie ndako boteli bana ni so ba bengani ye té wana fa zonga oh mais c'est ça les normalités il faut azonga ngai l'homme trois fois imparfait na lobabo et puis bino za luka boy wa combo donc na za bino siko combo bino zo finga mama ndoki ngai nali ndoki ya pembe donc ngai l'homme trois fois imparfait ndoki ya pembe na loba boy na sengi na bino famille 1 bozo responsabilité na bino 2 babi maman azala ndoki azala kizengi azala liboma azala nini akotika la ka mama ba changea ka mwasi ba changea ka ba camarade ba changea ka ba relation mais on ne change pas sa famille moi je pense que bo Hollanda nde konebye soki na oloba mabe et ça vraiment yango na papa donc moi na sing na bino epi botika makambo ko oh frère Patrice pe il a sa famille à lui hein mais c'est vrai avant la famille naie et puis il a encore une grande famille où il y a kambaka ba musicien vous pouvez donc charge à libota boi ko bakise laie moi je pense que réfléchissez un peu dans cette famille donc tu na vous en mawa tu vous en mawa mingi koleka fala ki bolal sa sœur Marie nkuna na cimetière en nécropole wana sina ugombe si wapi bakundaki ata moi deux jours c'est dit tu vas kundai bon bande comme ba zonga biso famille to mama ene ki na kana nende kuna biso akufi to lala na awana nini nibola la kite butika ngana yo na mama na sœur Marie tambu sœur Marie azabia bino te bodan kana na mito mais sœur Marie que je sache elle avait travaillé investi na makamu na nzambe azabu lingo mawa je pense pas et puis déjà bon entre guillemets tokota na kota molimo mingi te po molimo tokolobela ngomi koleko yaka mais je pense que azali na molimo na ye azali na maboko na nzambe donc botika biloko wana nga indo kya pembe na olobana bino l'homme trois fois imparfait na osenga na bino famille botika biloko wana la famille prenez votre responsabilité na bino yo noko désiré hein na yo ke komo mazubi wana noko désiré azana poto ah voilà bon na noko wana ndeko ya mama hein uzapeta tamu bimba uzambe mukolo za noko mu bimba mais comment vous tika to boy te frère Patrice abandé déjà ko sunga bandana ba organisation ya matanga tout ça boy papa excusez nganga papa pour na lo basi na zo bana kata kate na ina lo belo mo pour na papa Patrice oui pour na frère Patrice en tout cas président Patrice donc nganga ina lo baboye ah na poto eza na batebele ba ofinga yo pour na soit disant Sœur Marie Azalaka te na kata MCC aujourd'hui charge wana ah na poto batu ba ofinga yo batu ba lobi ebele je pense que za tant ngo yo omeka otika Sœur Marie Azasute muta MCC na libota na za lisute tikila bango charge na bango ouais tikila bango charge na bango papa c'est vrai o lobande ko mwana oyo leki oyo aza un peu duré ki ya koloba bo na ebi elo oni na lobana obiso to za en Europe Nabi makamuni ne le kanaza muta media to muni batuna batundeni batourner ba nitala tango le kaki na nini et pa papa moler bablo musuza yaki bien kolbon blo musupeza inango tina olobango za kiti c'est ça donc pona ngai en tout cas charge ya famille na bango bazwa charge ya mama bango moko bazwa charge ya kuzukele ndaku bango moko cotisation o ba pesa ki pona tina matanga je sais pas soko tikala ina mbongo na bango bien ndenge nini soki o pesa i bango bien mbongo na bango tikala ki je préfère aux mbongo pesa pop nana za ina bande ko msusu ba lobi wani za je famille wani esa ambo bazui mama na bango ba cheli banda pona nini gouvernement wana appel ba osa pa na bisote ba osa l'appel na gouvernement pona nini gouvernement e pesa bango mbongo mais mbongo pe bazila romon moté pour gouverner pe sa bango mbongo ya basali basani di ba sacrifier mama na bango po na mbongo bande ko so eza po na bongo non sorry donc bozo un peu charge na bino papa Patrice frère Patrice
tika charge na bango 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 ko bazwa charge na bango. Je pense que o ngaza ina ngoya ko batam suna po kwa lelo yango. Oui, mais na landi ndengo do lobby, en tout cas to ko loba bien. Na kanisi jusque là on n'a pas encore déplacé ba mamo na biso to ba parole d'autre ça ka po se za passi na mutema za ka passi ndem te salisi biso lobby sa biso boye po se passi za ki na ngote to mawa to bolingo pe za ki na ngote to bomoko nilolongi ya siti na biso bomoko ya mboka tutu ya kina bomoko te jamais tukwai kofanda tobo matangu na biso boye pona tuwa kolobe la likambo oyo donc nye tolo baki aussi longtemps toko mona ka likambo oyo kupesa ka biso pasi toko leka kanga personnellement l'homme trois fois imparfait ndoki ya pembe na ye lisusu pona kwa kolobe la pona makambo oyo. Moi je pense que bandeko c'est tout moi nga na ota mimi fami tuna bina lobe la frère Patrice nengo tuko loba awa c'est vrai. Frère Patrice nakanisi ezana likambi sese mo balobaka la kisanga ko loba mbisi me ko pesa nga mbisi mikolonyo sote donc nangina loba nini par là c'est à dire oyo nyoto si osali ko banda sœur Marie akufaki na ba morgue banini e monani c'est vrai. Moi je pense que ko mitungisa na ote na ba lezon di ya batu parce que batu to loba kaka to loba kana biso kaka et puis nzamba pesa biso munoko pona koloba kolia hein mais si ko sote ba makamini to loba mingi to lobela kama ka mingi ya mabe mino kona biso ba to mingi loba na ngaka mabe ozo omona. Donc moi je pense que na ko rejoindre Ndeko par rapport ya ndenge ya otiko conseil otiko fait ndenge ya otiko loba un peu direct na yo frère Patrice na otiko loba penga moko awa la kisa bango ndenge ba lobaka parce que c'est comme que ah mama beli ba bengi yo manenene ba bengi yo non donc ça dit quand on va la on dit ba lobaka sangi sans des familles et puis moi je pense que ne yo mo to lobaka na lande ki elo mo ko frère Patrice na ba bilili abi alingi tout te ba ko filmer ba ko filmer yo mo ko pe ko linga pe tetang wi ko loba obi tang wi ko kota wi ko finaliser makambo ba filmer yo pe hein ba filmer yo pété parce que lobi yango e ko loba na ba infirmier ko loba na ba médecin mon tout te ba ya ko filmer tout te ba ko tuna tout mon ça c'est vrai. Tu as bien dit, bien parlé. Mais, yo moko petango ko yaka lisusu, ko linga pete, ba yako filme yo. Parce que, biso frère Patrice, nga personnellement, tala ko mona na mingi, yo a star, quelque part ya nzambe. Yo a vraiment grande star ya nzambe. Alors ko mona na mingi, e diminua ka pe credibilité. Na mouto ko yako finga yo te, a fingi yo. Na mouto ko ko loba n'importe quoi te, alobi n'importe quoi. Parce que, au monde on est surtout moi je n'ai bien la qui était dans ma cambo ango ya boyege ou bado ba discussion boye na mona ki makambo ba chaka kombo na mona ki na baba nini ba nini ba zolo ba non ozali na mission na yo frère Patrice ou salaka. Donc c'est vrai que sunga eza mabete mais sunga et puis talisa bango ndela nini oyo ba ko koba tika bango ndenge ndeka otu lo ba la ki sa bango ndela ba ko soki likambo ezali obengisi bango ba ye pa na yo en coulisses bosololi otalisi bango ndeni koza sepe lisungi ya kosungezali osungi so ipo tirilaki na eloko na bango hein oyo peut-être ba cotisation ba matanga tout ça ndenge basangisa ki tout ça bapesi mais likambo oyo wa otu lobanga na zotonga sko na famille oyo to loba ah papa que ba salige ba ta mama libanda po gouvernement soit disant et non moi je pense que bo réfléchir hein. Wabi noko desiron lobi azaka awa na poto. Noko desi yaza nani yaza ya ya. On dirait ye wana o mari misama landi on dirait. Ah voilà. Donc yaza ya ya. Yaza ki ya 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 de feinte. Donc papa afani pe na poto ti. Azo na Angleterre. Oui na Angleterre. Boule te. Boule la bande. Moi na poto. Boule. To veut dire moi na poto boule zaka moi musika par rapport bande mouzon boule. Bota kimia na libota. Pour Sœur Marie, afani na ye, moi je suis sûr qu'afani na kimia côté ali. Et ça vraiment sonima ndeko désiré aux na biso na poto. Vraiment to sali vidéo o eza te que pour na ofinga famille pas ne sa biso pourquoi kozwa charge ya ko ya bino akata libota on bo pesa yango e pa ya bato. Et le kwana ndeza malamu te yango no moni biso donc ce que zaiki ke bino mona kata famille bolongo pa mala bino na ndako bo che quelque part. Mais c'est allé bisoter mais au comme point à kosenga aide papa isa sonia ta yomoko batubata mama abino na balabala yuza na poto et mama abino na balabala azangisika lokozo solution oyo papa désiré
oza ana poto papa loko benga bandeko bozwa solution na bokata makambo na mbango video mutu mswa legalisu na, na nini kuna te voilà. Na hôpital asa la video wana frère Patrice pardon. En tout cas, bon pexa batu ba kenel soupe kunate, ba sa la vidéo te. Frère Patrice, j'ai déjà ba banay ko finga o dès le début. De départ, début en in o. Sœur Maria za muta MCCT. Frère Patrice a son moment. Frère Patrice, ceux qui paient au salaki makambo salité, au vanda ki ba nga ba lo ba le sous kande ba nay ko ba ke am da MCCT. Et linga ba luka ke ba musicien ya nzambe ba abandonné liwa ya ndeko na bango musicien, ba musicien mo ki ba tout. Parce que za lo ba. Et reste ba nay ko lo ba. Heureusement bosal quel que soit koloba quel que soit nyonso la kisi force na bino bokundinde ko na bino na honneur ndenge seka ko kuna ndeko na honneur donc yango wana bo continuer na abolingo wana mais likambo eza sœur Maraza li soutenir na kata li boto na musicien za li soutenir donc yo suki wana oza na ba limite tika bango ba continuer papa Désiré yo za li awa loko benga li bota eza soni ndeko na ngato za no na poto biso ba mso peto kunda ba ba famille na biso biso mo na poto ha. Et puis son moko bimisi mbongo tindi pe kuna bakunde bembe ya ndeko nayo. Na mona ki to senga aide na na, na balabala te. Ouais. Mais yo zaka na poto oyo ka ki batuba oyo. Ba bilega na TV ata yo noko na ki chasa kuna yo ka soni. O le kai pa Alvin o sali demande. O le ki na ba frère Patrice o sali demande. Non lo so te si. To kan sa ye pe ko na billet. D'ailleurs on voit chez za na billet. A pe si mon temps $1,500. O sa demande tu wapi? Vous en mawate vraiment. Vous en mawate. Et puis, deux. Et si ma maman a fait un quartier, parce que mon colossal Maria Koufa qui a été en Babilili, je suis en train de faire un quartier. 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 Je suis afana na kimia bana quartier entourage quartier na mama azonga nesika na ye famille bo sala en sorte que mama azonga bo ke lukleni so bo moni ke akozonga sukuna te bo che parmi banda ku sœur Marie atiki bo lukle sika moko afana na ye ou soit azongi na ndaku na ye et puis bana quartier bo tika parce que ngana bino na bino na ngato ku fa mko to landa sœur Marie alors ça c'est quoi. Voilà, c'est moi je pouvais dire. Ça va, merci. N'appelle le basuka. N'engana ça de c'est ce qu'on a bissé au bas n'importe où. Tous à Ar, diaspora congolaise, tous à Liban, tous à la Wapi. N'engana ça de c'est n'abissé. N'aimi que tous à batamité maman wa. Mais tous à maman, tous tiens n'aimu panzi dans les cambo oyo. Ce bas cinq millions cotisation dans les cambo, bas dans famille. En tout cas, bon mes carolines, ça. N'a présent à batou babenga bissé même na womo ko amboka. Tous tiens ni baba na tous à bas tous à cotisation. Tous à ouais. Nadine na Bruxelles, la pression mbote parce qu'elle a parmi bato bazaye qui na na likanishwana mbote Nadine merci yangwana donc vous avez une idée wana ya osala ngone ki tango talango bi ah ya belle vendée nous comme dire boy na masolo donc parce que ngenge ke ili to mona ngza sous normalité donc diaspora ngai ko yipsa bino ke to luka to kangisa mbongo na ba organisation mususu pour na ko aider bandeko ba na passe mais pour na likomasser Marie to ba la page na ilo donc le colon a le bangwana donc ce bal conditionnement il va dire que ça la mabo stopper na bino ngona ouais tout mira ko stopper ngo tout taille la bango parce que bazala bolingo ya mbongo eza ko laksa boli misanga libota oyo vraiment o eza ko mona pala nous bozala bolingo ya mbongo mais bozala bolingo ya batute pour ce bozala na bolingo ya batu mama nous bonga botel libanda te mais je pense pas que eza ka pona mama kindoki bien pona ni so eza pona kindoki je pense pas que les ans libota mo côté oyo ndoki azate donc bozwa mama botcha na ndaku boke ni na bobonde la pona yebo meme na église ceux qui za bongo aussi là mais moi je pense pas qu'ils aango voilà. Je pense pas qu'ils aango parce que et mon na apété na de so bomona gonde ah mais c'est ça na to ko lo on est bandelé to na lo bané bandelé ndoki ezan na mona tribunal mokote baké funda mutu babi azan ndoki pe juge atelemi abana ko sambisa donc na mona yangote donc botika bloko wana ngana bisibino ngana lindoki oya pembe ça dire pembe vraiment donc ndoki pembe hein veut dire to wana poto sala ka malamu. Tu as bien. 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 Tu as bien
Soki, ba minoko na biso e beti mabaku, en tout cas, bolimbi sa parce que toi batu. Et surtout, nan lobaki ki na sa trois fois imparfait, ça dit na sembote, pour muta sembope azala kate. Ozo mona, donc to beti mo mabaku, bolimbi sa. Mais oyo pe ya malamu, ba conseil makamu to lobi awa, bo salela. Bino famille bozo respon yo yaya ya mwasi limbi sanga na biyo hein yaya ya mwa babenga bazubenga yaya ya mwasi ya se oza kuna na mama yo ndo zalim na oki ato loka balukela mama yaya mta remplace mama balukela mutu akende ko sokola ka mama tout ça et pourtant yo yaya ya mwasi oza wana en tout cas na yebite ne zalim na tona la bulingo papa cher mo kaza na kata video wana ayebisa noko Sonye sali yote noko, yaya wana olo babi ambike, mwa mwosa na olo ba, nga nazana papa na nga. Nazana papa na nga awa, nga mna oso kola papa na nga. Me koma bino meno. Nenye to ebe jamba malade awa, se ne pa di ke soki oza na malade o aza mwasi, yo oza mbali owe ola la mbeta li. Me obezon, nani oza le la. Kofana la eza ka oso kola ye, oube oza la mite, meme oso mbe la eke, Bon, en tout cas, voilà le truc qui est toujours dans les cadres, toujours pour éviter le problème. C'est quand on a la famille, la défense, il me semble que vous avez chassé maman à Bango, à Parcelle, vous avez interdire maman à Bango, à ma signature depuis que. Pour maman, à comment il semblait, il y a une information tout ça qui quand même, du fait que l'attaque ou l'acquisition, ça n'a pas naïe, qui est sorcière, la raison pour laquelle, interdire à zone à la parcelle. Voilà, tu mets quand même version là-bas, tu quittes un peu la parcelle. Pour tout mettre comme ça, quand même, tout coûte à la famille, l'aide à moi, l'aide à moi. Ou à reporter parce qu'on va préciser mais la façon dont ils m'ont répondu c'est la preuve suffisamment que non il y a un problème c'est comme aussi besoin reconnaître que non baronne ne pas interdire ça mais après va passer une réponse moi à ma bé et puis bah mes gars comme ils tapent après ensuite baronne a dit non n'a rien à poser dans sa précision pour Makamu nenge zolo ba ma c'est comme si izana ngo bongo te mais bisu nenge na profiter pa na bino sungu ko lo bana micro na nga ba boya ki na ba mais ba après singa ke non ba katinga mo mama za bien a sa ad maladi pe ba ibi singa premièrement ke non bon information za non zo yi zo yoka ki isaka ka bongo pe ba ngo ba information mama za bien mu pa bengani a wa te a za lu pa na emoko nda ku na emoko a kozonga na e a voilà un peu la réponse n'a soit qui mais c'est là pour et pour ça il y a une musique à réflexion peut comprendre que non il y a un problème au niveau de la famille mais d'éviter que ben la maman soit qu'on interdire maman à son parcelle soit et de porter solution à ce concerne ma camotelle qui veut bien qu'il ne fait la réalité mais il faut que n'est tout à l'heure il y a proche il y a famille on a il y a mari misamo ou de l'ingalito solana y est Il n'y a pas de service de version, mais on va retourner quelques questions. Peut-être à la même formation, je suis aussi à Paris. Je suis allé même à quelques bonnes formations. Je suis proche de la famille, ou de la famille, ou proche. Mais j'ai un peu de information. On a décortiqué un jour, ce matin, on a décortiqué la première, à savoir que non, maman, Zaki, vraiment. Donc, dernière maman, Lobaki. Même dans ma chaîne, je suis en train de faire des choses qui sont très frais, maman, elle est malade, elle est malade, elle est malade, elle est malade, non, c'est faux. Maman, elle a dit bon matin, si on a une information, elle est malade, elle est malade, elle est malade, Si les lobes, la famille, elle est malade, elle est approcher, c'est parce que ma campagne est médiatisée. En tout cas, on a confirmé que. Bah information dans un moment maman va bengana qui maman va interdire qui est à son parcelle telle il y a ma signe voilà même écoute
koko na hérite atika la komuna koko na donc hérite atika komuna koko na ya mosité même mwana ne wa uta ki na Europe za en Europe a ya pe boye semble que yepe amona koko na été voilà les informations na jango proche ya famille. Donc c'est bien belé ba décor. C'est quand même bon l'entretien que nous avons eu avec le pasteur lycée ou azabe proche il y a famille te poser les mêmes questions et puis à l'obatin ou à quoi pour le banan info na yé puis après ça qui conseille. En tout cas je vous laisse suivre l'intégralité il y a 31 ou tout ça il y a suivi. Bonjour pasteur lycée. Bonjour mon ami Isman. Oui pasteur lycée surtout so, vraiment parce que yosa encadré il y a c'est il y a le défunt sœur Marie Misamou. Toyoki bisonyo so ainsi que se passe au niveau ya famille lelo e komi médiatisé ba msusu ba soko loba que non botika makamba sœur Marie Misamou sœur Marie Misamou cornaye amnaye vanda na mpe bozolo bilango trop mais tozolo bela vraiment le tolo bela Marie Misamou te mais tozolo ba la famille ya défunt ya sœur Marie Misamou oyo lelo moi désordre dans ta famille nous sommes loba mato yebi que non maman azana kati hôpital maman ba bengana ki ye pa bana na ye effectivement nga mon pe na kitaki na terrain na kitaki ti na masina kuna na parcelle familiale donc no kuta grande sœur à sœur Marie mais ça mon grand frère na ye ba yebi singa yepe que non ba lobela ngou na langage mo ya tomo ya biente na zui ba on a maîtrise ben expliquant non ndeka ba pesa ou tout réponse nga ande ni tout tout ka ba information ya maman azana kati hôpital il semble que parce qu'on a acquisé bien que Bobengani maman a quitté la carte à l'opang ou à Sarah Makoni a quitté l'opang ont été depuis vous avez dans matanga na foire place au bosalek bonosa la matanga vous mettez ça sous ma colère maman sali crise azo s'est retrouvé dans carte hôpital magamagoza a solté ça le couta on va y passer d'abord premier langage na bango bande que vous allez entendre va y passer que non n'enga osoye ouye n'enga ba yebi n'enga ouye okiwana après ben vous changez ben vous pensez que non maman s'en est bien ouye ça l'opang on a yé amuta bengani azati donc en fait comme on a journaliste to boye msema ma filmé wa to boye enregistré biso ba ninya wa to lingi peut-être no obimsa mikono na balabala ba ndatuna ba balabala mais il y a pas information que non maman a osa lupangu na ye muta bengani azati maman a dans hôpital si quoi comme bien mais les informations to lingi ka information to pousser sous proche na ba proche mususu bien ka boye pour tsaka micro ba pesi version na mamba mamba ba pekisa e akotaka hôpital akoma masina te depuis bazaka na foire ba nosa matanga ba bise non même day akoma na place day donc premier jour ko e bimani mama zaki mais les jours au enterrement ba pekisa mais mère aya na stade te même aussi na ko rappeler na bande ko bazola na biso que même rite la fille ya défunte Marie Misamou atikali komona koko ne boité parce que ba interdisa que komona kokoté. Alors n'habitez par rapport à tout ce qui se passe maman ba chassa ki ye yo boza parmi ba to yo kokotwa ka famille na makasi n'habitez version des anonyme est-ce que maman ba chassa ki effectivement ou maman ba chassa ki na bango yete soit ba chassa ki teme comme médiatique bana ba ngba récupérer ba ça n'est pas ça l'ensemble. Bon, merci Ousmane pour la question. Moni makambo yo eza penza makasi. Eza vraiment regrettable parce que c'est pas encore le moment ya ka makambo yo parce que ndé toza boy. Toza non na ba mawa na mutema pona ma mari. Mais ndenge famille bazo memela biso e bandi ko sala biso mo mke passé. Likambo maman na inkana ibsa bande koke mama a bela banda kala penza kala makasi mama bela mama zalaki kozwa ba soin na ye moto ya dakaye makasi eza mwa na ye Marie Misamou parce que nzambe atombola ki ye na niveau oyo azina possibilité ya opesa mama na ye ba soin des fois tant soit zay kozwa mama alongole na masina ake na ina ndaku na ye mama ovanda pendant un temps soki to ya secret et se stabiliser donc mama ba nobe la diabète et mama za diabétique soki to ya secret et se stabiliser ne mama ozonga masina ba shit ya makase bandi etango mwana na ye Didier akufaki tokende kotala ye na baninga na nga Shalom
Tozaki na Anthony, Tozaki na Ndeko Mususu na Zobosa, je pense que c'était le frère Jacques. Tokomi togeta la maman na Masina. Tosolaki ne mokolwana, mokolwana pinande, naeki ko constater que maman penza zobela. Ndebonae ezaki rouge makasi et puis azaki ya kokonda teinture naye komi na pembe moko ya bien minté. Tosoli naye a expliqué biso azaka na pomme secret mais asali rechite tango a perdre oui tango a perdre Didier. Vous savez que likamboliwa ya Didier frappa qui famille mobimba même ma mari azaki frappé voire même ayemba nzembo moko a parlé likamboliwa ya Didier ndenge chokaki ye ndenge touchaki ye. Alors ndenge baliwa ezo continuer na kati ya libota ya mama ba choc wana ndezo sala penza ke mère azala na eta oyo akomi na ngo lelo aza siko na Saint Joseph ndenge tolandaki na ba media biso nyoso. C'est vrai que y a eu un problème moni towanga na ba makambo te o problème c'est pour maman aloba ki za na chaîne na biso moko ya awa ke no bana ne ba interdit rié akoma sous na parcelle na été là maman aloba comme tout moni ndie bazo changer ke no aloba kon sous les effets. Bon de toutes les façons il y a un problème na niveau na bango ya famille malgré to yé ba ko tango te mais du moins pendant tout ce temps ya matanga tozalaki na fikine tozalaki to monaki comme est-ce que famille bazali ko vande là to constata ki qu'il y a un problème bazali na moi problème du moins profondeur à problème ba onde mbayebi mbayebi problème to mbayebi problème ki ndokinde pour la sorcellerie za réalité ki ndoki Ousmane famini ne zanga ki ndoki famini ni bakufela raté na mboka na biso oyo to kufeli ba star minene ya mboka na biso na ya ba Kristo na ya ba pakano makambo to zomo ne pa ya famille ya mama Marie. Tomoni yango pete na baninga mususu nga na muyanzi ba musicien minene ba chokufa ya bayanzi awa to yebike na mboko batanga na bandundu bandokeza wa bayanzi me to kite ba panzani na ba formo to zomona sko ya Marie ya sœur Marie be ya sœur Marie na eto bana yete me famille na ye donc yango eza dite na ba parce que to sou ba source information ye de ba ba mfelo ba mbongo mutamuntu so kwazui mo no kwazui parti na ke na ke ko ifole na ndenge na ye donc tout ça yango te me se créer ka problème po ba izo maman ezo ko pousser sur maman pe a ke me rapide mo ba to tinde rapide Ousmane mo on pe sa conseil mo na ba toto ba holanda biso dans la vie il faut ko zalaka na un médecin wa zo lande la soin nzoto na yo. Deuxièmement, faut aller na un avocat oyo a holandelo na makambo tali droit a ko aider yo quand il y a un problème. Et troisièmement, kozanga pasteur te pour na ba domaine spirituel, faut avoir un pasteur. Omoni makambo bandeko bazola ksa biso ezo prouver biso ke bazana aide mo spirituel te bana mutu te a ko aider bango spirituellement avant ou pendant makambo ndenge tuti kokoma. Oui, bison mieux surtout dans la passe parce que baliwa et ses successé et ses succédé mais baza batali boso te bazo kufa et ça peut na bafayi mususu pe bazo kufa pe to pe bafayi mususu si la kutu hein mutu patikala te donc ata mutu mo pa ko pete histoire famille ngo aza souté ba kufi bango nyoso il faut ça na un avocat un pasteur un médecin mais soki lelo famille kotina des ordres c'est vous les pasteurs ne mutu bako sala ba prophétie et na famille wana la famille mi semble que non il semble que non il y a boui ba kiza soki mama selon ba information to zo que non asa na base à complicité la famille na il y a le mama komi na ba ondre na ba komi abandonné to loba Vraiment, on moni ben information na yo ozana ngo parce que o yo sa musa na yo. Tenga sa musa na yo. Ça doit chasser les informations dans un événement proche. Dans un zoba verse belé. Alors comme ben azape na confirmation on dit toujours le baro toujours yoka. Félicitations pour na ben information na yo mais du moins il y a encore d'autres informations à vérifier, c'est ça. À corriger, c'est ça. Hein? Donc école kaka direct ndenge zo le kaboité mais du moins pour nga na ko lo baboyé. Famille ba na besoin ya un aide spirituel. Aide spirituel moni Marie Misamu tiko kenena kokufa
akufi na katia retraite, donc maladie et bandi na retraite. Tout bon ça n'a pas histoire ou anate. Azali na katia retraite, aye ba kufa na ye, aye bate, mais dis-moi écoutez la position, y a concentration. Azali le bosso nzambe, bande ko batikali. Supposons qu'il y a des problèmes de la sorcellerie dans la famille. Est-ce que manière wana nde yangwe koki ko sala ke bango balonga kindoki. Qui a dit que soit ya kobenga na mama, c'est ça que oze kamu. Nazo lingo lo bapenate ke ya kobenga na mama, mais nazo lo ba méthode ya dit. O ezan za mabe ya kobenga na mama yo azubino banda bana muke papa na bino akufa tika bino bana mike na ajo mama akomi nango bukangie ndoki. C'est ça le problème. Ousmane, tant que maman a la question. Le plus grave, bon ben la maman. Tant que la question maman à l'hôpital, azala ki yemoko. Bana bazate. Mais maman azaka na bana kakate. Azape na bakoko. Donc je vais aussi interpeller na bakoko. Conflit tant sousou ya ba maman na batata. Bakota ngote. C'est ça. Il faut bailler bako gérer les kambo parce que za likambo ya lobby na bango pe. À part bakoko. Toza pe na ba oncle. Toza na ba o ba botama libumu mogona makuluto. Bazali. Hein? Neti lelo naza déjà la information que oncle Panzu Doudou aza sur place on na Saint-Joseph. Mais kala on azala yo api. Parce que ba monique makam comme na media yango ba komiko ya proche face pour abandonner di mama. Bon, mbiso to kiti même na caméra to zo ba image ba boy non bo les gars sont maman les gars qui soit disant azali na sous les effets ba produit ba pesa qui est yango monaka lo bai ko ba donc to monaka on pesa flou comment que lo ba maman lo dit plusieurs fois pe ba to hôpital même doit benga ki ba chaîne ya ko filmer maman na ko lo Ousmane biso na Shalom to zo le la Marie ti le lo Tozali, ne tout est annoncé dernièrement dans ma émission. Tozali qui est toujours organisé un culte d'hommage. Bongo, la culte wana, Tozali qui autorité moko ya Massina, a eu ça qui biso. Il faut Tozali signature ya famille. Ne Tozali boye, Tozali bloqué par rapport na makambang bazo sala. Tozali pena bloqué pour Tozali signature ya mutumbo kote. Il faut ils aller dans l'ensemble, dans l'harmonie. Et puis to célébrer et l'on a tout ça lango ensemble na bango. Donc nanga pe sa bango conseil nalina pe sa bino vraiment ya mwasi soki ozolanda to bato bazolanda ba moni ya mwasi ba yibie ba pe sa bango mama o ya boti yo atika la mama o changer komboté pour na comportement. Pour la ba qualité, pour la nini, pour la caractère, au changer maman combo, à comme elle ou jamais. Il y a aimé, corps médical, n'a dit que yem d'aller quoi assister maman, na, parce que ba diabétique, ba zoara soin na presque chaque jour. Donc, moutoua salam salona, et à maman, ce qui maman aimé, ce qui m'a coulé, tako comme on a état ou ya commis. Quelque part, maman aimait au coup qu'on se reprochait de quelque chose. Hein? Au coup qu'on sala rôle au salaka, tous on sa maman, tous on sa nom famille harmonie. Ma kamususu, tous au lango dans la famille ou les kanango. Il y a GG, mukolo lelo ya famille, et ça GG. Vraiment, na singio, na mawanzambe, na bolimwanzambe. T'as la responsabilité à famille. Ba memara famille na kandate ba memara famille na ba réaction ya boyete parce que rien ne prouve que mama za na sorcellerie et puis rien ne prouve que soki mama koufi lelo famille komi libéré na sorcellerie parce que soki ya réellement la sorcellerie c'est-à-dire ezaka na mutu mokote et yebango sorcellerie ba koufara na ngote ba siksaida kango na batu mususu batika la vivant. Et ça va continuer l'histoire. Donc ce qui to memango na ndenge wana c'est que moto wana to peli o eza ko pela wana et aussi la té. Il faut qu'il y ait un conseiller spirituel. Nga na yebi famille wana depuis bo mwana na bango. Mama na bango même bango na vie ya ko sambela. Même si zano to yembaka na ye après ça nga témoignage abi bango baza batu ba koli na MMA mais vie oyo ya ko luka nzambe ya ko zinda makasi c'est la famille ya ngwe pa ya mama soufi mama soufi oui
Donc ma Sophie Penande Mutu a aidé. Donc ma Sophie la maman ya maman ya ma Marie. Yé Penande Mutu a aidé Bango la vie de prière. Lilo Bazonga Baba Zongi Baba Luki ya komindoki. Bon, Bazonga nano bakuta na na basali sien. Oh ça très grave. Comment se fait-il? Tu quoi expliquer on dengeni? Yo moi na uti na poto bo mona même na maman na yo. Même aussi tu rien na koko Rita bo mona koko na yé. C'est dit à quoi? Nous avons tout le bas. On a des informations là. Nous avons tout qu'on ramasse. Na na zala. Mais qu'est-ce qu'on a appris ces informations? Nous avons besoin de jour entièrement. Il y a eu la police même dans nos maman place à zala. Il faut interdire que les jours suivants aya ont participé. Aya na stade on a participé na enterrement à maman. La police même dans nos maman. Tu as même qui est dans cimetière. Merci aussi pour nos informations. Mais ça regrettable. Na nyonso wana ndesi kanga na zo yepsa siko bande ko ya famille. Désiré Lelo, Désiré Atikali donc là il moko na poto peut-être na bana babana mais azalo ko la responsable monene Désiré zoa responsabilité ya ko unir famille na niveau ya Europe sangisa pe na bao bazana Kinshasa rit kout non le vélo côté pour rit depuis rit a botama to mona na te un an tout mon anarite te nam ki mouke na ye nzamba sali grâce à travers monsieur Glenn producteur ya Marie ba démarche eko salama rita kei na mona kaika na bo bébé tant Marie aboti to kenai groupe mobimba to keta la mwana donc kokola ya rite nazana ngote donc so rite on landanga je pense pe ye bingate donc à moi na à profiter d'un conseil Oyo makambo ba mama etali ba mama etali été à perdre mama na ye oui mais par conflit ou ça autour y a loin mama na on va devoir intoxiquer moi na kota na kati bakota moi na makambo non na comment na jage moi na boko moi na ta koko na ye c'est le fait bazo kota na makambo wana na za information wana te mena lo baboye Marie ayembi nzembo moko na ba dernière chanson na ye alobi testament. Dans le testament, Maria Yembi a s'adressé uniquement à la débit à la chanson et pas moi dans la rite. Abina rite, moi dans la rite, Banzamba solo. C'est-à-dire que Banzamba Bazali, mais Nzamba solo Bazali. Donc moi dans l'héritage, maman Tikelio, ils ont bien wana te, ils ont ndako wana ya les vertes te, ils ont compte wana te oyo batu bazotiaka wana pour nous soutenir yango te. Oh nzamba oyo mama tiki biso tuto yoki eza ye banzamba solo kokota na ba conflit wana te ya ba oncle ya ba mère kokota biloko wana te donc mwana za la libanda ya makambwana et puis ba pembe na ye je pense que mwana akozanga ba pasteur te akozanga ba conseil spirituel te bo aide mwana wana to lingi to zwa resultat moko ya malamu na mwana wana mwana wana nzamba sali grâce na yokaki ke asali école de danse donc aza artiste aza na kati ya monde ya musique bo aide mwana oyo aza une personne publique aussi donc to aide mwana oyo akende na ba réalité ote soki a koti na ba problème oyo eloko eza na kati neza totalement étouffé moya évoluer aux arrêté voilà en tout cas pasteur d'Issien na moni. Et ma soeur, moi, je continue à m'inquiéter pour que je puisse avec beaucoup de réserves. Je n'ai pas d'informations sur qui, naturellement, on n'a pas de réserves, mais je relate où on a des recherches, des investigations à mener. Où on a des recherches, il y a des choses qui sont là. Oui, tout ça, c'est la suite, c'est la bonne. Pour ma mère, mais ça, moi, je suis corné, amené vendre la paix. Mais c'est comme si, je suis ma bima. La famille, donc, on parlait syrien, mais sur la famille, on est calé. Quand on a parlé de l'Oba, oui, effectivement, il y a un problème parce que ma Sophie, ma Mokolo, Lokola, a coquille, qui a été médiatée, a l'Oba Makamboyo, a l'Oba Libomate, a la diabétique. A l'Oba Libomate, donc il y a un sentiment de la santé. Bande Kobati, Kanan, Obilo, Kowana. Moi, je pense que, nous sommes tous les gens qui désirent, tant que micro est comme l'Inga. Non, le canal, on l'a moins molé. Même si toi, on a problème. Mais bon, ma boy micro, ma boy micro, on a besoin de programme. Non, le canal,
bande comme sous bien que nous sommes passés avec information à Bourou Loba. Désiré, moni actuellement mon des autres temps là, l'internet, les médias. Moi, Malobano, et ça l'appelle moi Kimia. Hein, moi Kimia. Il y a un petit peu tout bas à la TV pour nous démentir ma cam. Vous allez rappeler vrai que vous allez démentir ma cam. Non, non, on utilise des fois tant sous ma stratégie pour ne pas tomber dans le mensonge. Il y a aussi des stratégies pour atténuer quand même les climats. Oui, parce que mon tesopé là, tous les kawa pingaï, ceux qui sont baboué n'a pas la membre à famille, mais moi je me fais membre à famille. Ouais, vous comprenez? Nga na ola ta soni, na na soni. Donc nga na soni, ma kambo isa soni, ma kasi. Donc ceux qui bango ba ko le ka ba atténuer moi situation et vous allez bien et vous allez bien mingi. Mais dis-moi, Babo, il y a un problème. Baïde Bissot, te revivre encore, ambiance où ils allaient en famille. En tout cas, merci, Pasteur Lycée, de nous avoir accordé interview au Yopoto, mais qu'on soit quand même à précision par rapport à la famille où il y a défunt, c'est mari, au trésor de Zamaka, c'est Mingi. Et on te met tout le monde quand même proche de la famille, tous les informations. Yopé, tu me mets là, tu te poses la question, ou tu te poses pour répondre. Radio Zoumel 1000. Pour radio, on est à ma tata. À partir de là, il y a ceux qui sont en France, nous sommes en Belgique, en Allemagne. Monte volcan. Bien, moyen, bien. Keba. Zoumel 1000 les opères qui s'habillent sur ma camboyo. Soki nga mikon na komi, ebo tu nanga so na komi den. Nga mikon na komi, soko sakai nanga kaka. Na bengi ka Zoumel 1000. Po e radio wana, non, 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 non. En tout cas, félicitations. Yo roloba nini po na radio Zoumel. Avez raison! Avez raison! Avez raison! Aïe! Président Bolise, tout cela sananga, et qu'on a fait ton mosaïque, yo yo, nous solo yo yo. Tout seul, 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 tout se
biso oyo tosineki kolikisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino mama dekozela na banzi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili koloba na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto ya jumel mil tokozala na te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.jumelmil.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala biosite nsima ya bangonga nde boyebi